Na baya na bamusicien poto te. Bana bapetini. Ebele ebele. Ye so otangeli nga na oyebi so olobi nga musicien oyo oyebi ke baya nano bamusicien te, c'est pas dit ke nga mpe naleki. Robino Mundibu. Mais nanu mpe aya na bamusicien te. Sikoyo asala mpe basuccès na bagénérique nde moko boye ti. So moto ayebi bonne musique akotanga jeune wana te kaleki Miyake. Robino Mundibu aleka Miyake na ndenge nini? Miyake aza chanteur, bon chanteur. Aleki na succès. Sikoyo yo na bi te, aleki nga na succès te. Aza na actualité na ye nde moni lelo. Soki nga mpe natikali ni awa, ma sœur, succès, hein? Obo Robino Mundibu mpo asala succès, atikala ni atikala. Se lelo mpe nde navandi boye, so nabandi kofinga bato, kasi so nazofinga moni navandi boye. Oui, ye po peut-être afinga. Bango baza baimpoli, bafinga na bango bato, baza batia na bango, babima nango na cachet wana. Bameloma na bonne musique bayebi Chuchu Miyake, un bon chanteur, ayembaka banzembo bien, bayokaka banzembo na nga. Omonake bato moke moke badécouvrir yango. Donc ngai lokola na viva neti soso, na viyaka na nga mpe te. Moi, je suis à l'aise dans mon coin, je suis stable, naza stable na vie na nga, stable na famille na nga, stable na carrière na nga. Et puis omonake naza stable mpo nazwa contact koya na bamusicien na poto, nazwa yango kaka mpo na carrière na nga oyo esali basuccès te ya kobeta Stade de Martyr. C'est que pour moi eza réussite. Deuxième, Angola sikoyo nde batielanga jet privé. Omoni nga kaka omoni nde kaka bamusicien oyo bagangaka nga. Sikoyo na 2014 déjà batielanga jet privé na aéroport ya Njili na bamusicien na nga. Na Tokoti 2014? Oui, na décembre. Nga azalaka mbila déjà ya Zaïre. Mpo nga depuis Kine nayeba edeyake musicien nde ya boye, funa azala na car yango. Moni nalala le seul musicien pa Didier Lacoste efai nasomba nao bacar. Ngai pa Lacoste deya naosomba bacar. Ezalaki état d'esprit mpo nautaka pa Dolphe Wenge idéologie. Bato tu bamasa tu tobeti nango miziki, basérie wana bayebi deke wana mbila biso toyeba touta etonatonia pa Dolphe, toye pa Didier Lacoste, tosali ne 7 ans ensemble. Nayebi baforce na ye. Aza d'abord grand chanteur, bato baignore te aza grand chanteur. Asala banzembo na mboka oyo etikala. Moni eza mingi te na génération na bango, baza mingi te. Bakozala ba 3, ba 2 na génération na bango oyo baza na banzembo mpena ke bato so ozoleka na bar, oyoki "Natikeli mokili", oyoki Lacoste "Ekoswa na motema, motema nanga sanduku ya bolingo e mama nzoto e bolingo ya pipipi loli". Natangi ata ba 6 chanson na ane nayembi kabo. Biso bacongolais tozala na bacourte mémoire te. Na Robino Mundibu ye obeta na juin kaka. Abeta na même salle. Abeta. Na même salle oyo Lacoste abeti. Nani wana? Robino Mundibu. Abeta nini? Abeta la même salle. Vous blaguez? Théâtre du Gymnase. Abeta nzembo nini? Et puis esa beti azwi bavisa. Bamusicien. Azwi bavisa. Po ye akontaki trop na bawarrior, parce que même na kati ya salle Lacoste otuna: est ce que bawarrior bazali awa? Bo bayaki te. Mais toyoki te kota tuna: est ce que bagolo bazali awa? Ti wana atuna ye te, atuna ye ka bawarrior. Olingo owangana kaka sikoyo. Lepeti la nalakeli ye te. Obengi bino Mundibu nani? Abonga naza mwasa na ye male, nga naza mokolo te. Mais ye pas quand même responsable. Oui, mais baza jeune frère na nga. Non, te, toza même âge te, baza ba jeune frère na nga ebele ebele. Baza mpe na orchestre. Bongo ese nafingi ye te? Non, aza jeune frère na ngai, ye moko ayebi nga naza mwasa na bango. Benga ata jeune frère, mais ntango omoni biso na kiki nyonso obengi mutu petit wana, petit frère, ça sonne pas bien. Bon, tu vois, petit frère. Obengi yango aide. Mais ça aide. Parce que soki c'est vrai que omema Lobeso na poto, je crois que Lobeso apesa o quand même mbongo omema. Tuna ye, soki tuna ye Lobeso soki azalaka ata na 10 francs ntango auti Goma, 1 franc ya Congo. Si, il avait ça. Tuna ye sikoyo ese yo jour outa Goma na wana, oye na avion, ovandaka na ebonga wana, outi na Goma, avion basoda wana oyo tobaki zongo kaka rapide koma Kine mpo okorater mpe capture lobi na ambassade. Moi nalelama ya miso, nasala prière na nga pour le gars là. Nga nasala sacrifice na nga mpo jeune wana akota na ambassade, bamona ye mpe te, akota zwa visa. Nzambe, nalobi yango na télévision. Toblagaka na bavie ya bato te. Kokasa te so oya ozwi elongi obebisi, ozwi elongi okomisa on dirait vengadios, soki ase maquille oyo akóma bongo, so akomi kosilika. Okasi oleki nga na esprit, yo olekanga miyaki na esprit, nga fumuki mbondo. Yo longa na sala, yo kosala yango nga. Toi, tu avais fait un groupe à Kinshasa, non? Osalaki orchestre to qu'il fallait orchestre. Toi na ezali. Te na bana ye ntanga komona te, j'ai pas le temps. Nabi boye, yo olingi boye, Marlène, yoka naloba. Notaka tisa mission oanalyse likambo wana ndenge nini? Ese Kofi fala atangaka Ferre ye moko? Yango wana basepeli te. Kofi faka ntanga mo bamusicien ebele. Banzoko soki bakobunda, matiti eyokaka pasi. Bitumba ya bolingo, toujours motema ezwa bachoc. Check ça, on fait ça fort. Lelelelelele, lelele tokende chez Coco, eh. Lelelelele, lelele tokende chez Coco. Chez Coco, chez Coco, chez Coco. Voilà, mesdames et messieurs, merci. Merci pour cette attention que vous ne cessez de nous renouveler à chaque fois que nous nous présentons chez vous, bien sûr, pour vous proposer cette émission Au cœur de vérité. Au cœur de vérité, peut-être pour ceux qui ne le savent pas encore, c'est une émission socio-politico-culturelle dans laquelle nous recevons les renommés dans tous les domaines, les renommés dans toutes les disciplines. Nous prenons les sujets qui sont sur la toile, les sujets qui font du buzz, le sujet d'actualité, nous le mettons sur la table et ensemble avec nos invités, nous essayons d'en débattre. Grande joie de vous savoir très nombreux en train de nous suivre et j'ai profité de l'occasion pour demander encore à ceux qui ne sont pas encore abonnés à notre chaîne YouTube Sur la Vérité Studio, eh bien allez-y, rejoignez la famille, abonnez-vous massivement et comme ça vous aurez des très très belles émissions comme aujourd'hui. C'est une émission spécialement musicale, hein. Je reçois pour vous un artiste musicien. Lui, on l'appelle Chouchou Miyake. Chouchou Miyake qui a fait ses débuts chez Adolphe Dominguez, si je ne me trompe pas. On va en parler avec lui. Chouchou Miyake, aujourd'hui, il est leader de son propre groupe, hein. Petit à petit, l'oiseau fait son nid. Lelo Roma pe boss, donc ya makambo ebele. Chouchou Miyake. Chouchou Miyake, bonjour et bienvenue dans cette émission. Bonjour Marlène Kassanga, Massa Mwindu. Vraiment. Moi, ravi ya mona yo, plaisir à trop, puis ça fait longtemps. Depuis tu as na poto, pas bien froid. Vraiment, tout le monde en a été pose à tout le temps entre les deux avions, hein, voyage trop. Trop. Tout le monde en a bakini vraiment. Et puis félicitations na banana, félicitations na travail na yo, continuer longévité, hein. Merci. Tu vois, on y au banda musala lelo, mais longévité, c'est très important, faut mutu au persévérer, au babenga ngo nini, au résister. Absolument. Donc bino wa ba professionnel. Hein. Ouais, professionnel. Ba master nyonso ya génération na nga baya poto, je suis la seule. Ouais. Leo nazobunda na bandeko baye nsima, na bamaster baleki, bato tu baye nsima, azobunda na bango. Ekoma nango lycée Bosangani kaka, mais exception ezalaka toujours. Yoza bino boza ba exception, ba professionnel, rester ndenge ozalaka. Biso bino boyamba biso banda ba Kinshasa, ndenge nga naloba, nga naza musicien Zaïre, na musicien ya lelo te, ya Congo te. Donc nga na musicien Zaïre, na bani musique lelo te. Bato bayebi te, bayebi te. Oyo bayebi, bayebi ke non, Chouchou Miyake aza musicien ya Zaïre, abandi musique kala, nde mona bino. Absolument. Alors oza musicien Zaïre, bato bayebi, bayebi. Mpo na baoyo bayebi te, soki batuni Chouchou Miyake aza nani, oyebisa biso nini? Nayebisa bato Chouchou Miyake, garçon normal. Chouchou Miyake, Freddy Miyake pour les intimes. Freddy, mon vrai prénom na nga yango wana, bato bayebi. Et puis Chouchou Miyake eza surnom na nga, nazwa yango pa vieux na nga Adolphe Dominguez. Chouchou Place obandi musique? Ouais, na bandi nanu, na bandi na quartier. Biso toa ba dernière génération, j'espère, oyo tobeti musique ya quartier. Moi, musique ya quartier, musique ya libaya, succès ya baveni, hein. Bobetaka, botiaka nsima mwa weekend. Biso toa parmi ba Okoli na commune? Nga nakoli, bon, nga nakoli na Njili. Nakoli na Njili, na bandi musique mpe na Njili, mais navandi na bacommune ebele. Mais kobanda na nga musique vraiment eza Njili. Nazalaki nano ancien footballeur, babetaki mpe ballon. Obi biso na Njili tokolai na baquartier ebele. Bato ya Njili balingaki ballon trop na bilamba, balingaki mamba bilamba trop. Biso polisi kuna, ma mentalité wana mpe toyaki na baorchestre na biso na quartier. Ona tobandi kobeta musique na quartier, okenda ya classe, obeta musique ya quartier. Bon, baconcours ya baquartier, tosali deya basuccès na baquartier déjà. Après wana nakeki epa vieux na nga Desimbwese, ba 2000 comme ça, ba 2000 ou 2001. Nazalaki parmi bamusicien oyo Desimbwese na équipe oyo amema na poto. Moi, j'étais là. Nga natikalaka, non, nga natikalaka, non, nga natikala. Biso tozwaka contretemps ya visa, mais bamasa na biso tu bakenda Londres, ti lelo baza kuna. Naprofite, napesi bango bambote. Bamosusu mpe batika biso na bapaix à leurs âmes. Et puis biso totikali, ntango totikalaki, tocontinue. Après 2003, tokesala, toke koaccompagne Lola Mwana ntango alongwe Quartier Latin. Nakesala album mo na Braza, tosala na ye affaire ya Sylvie. Tosala un an na Brazzaville. Après, ntango tozongi 2005, nakoti Wenge Tonatonia pa vieux na nga Adolphe Dominguez. Tobeti des albums pa ave nanga Adolphe Dominguez. Après 2006, nalongwe, naye Quartier Latin, moi un petit tour, nakumela ye pe te. Vie moto aluka ye nga na ya Quartier Latin. Après wana, toyei kobanda orchestre Didier Lacoste na pe ya son âme, pe ya son âme, Mbonzo Centre Ville. Ah, Mbonzo, oui, Mbonzo. Napesi mpena ba mes condoléances na famille na ye tout, Jansi Mbonzo, et puis mwana ye aza na biso awa na France, Kenny Mbonzo, famille na ye tout maki wana, famille ne famille nanga vraiment, po biso na bango Njili. À l'époque, fille mo pasara porte parole à tata boye. Patricia Molongia. Patricia Molongia. Azali tu lelo pa ya tata. Patricia. Patricia Molongia. Apesi mbote. On a pensé trop na Mbonzo Centre Ville. Il a beaucoup fait aussi pour moi. Aza bato baencourage mpe biso. Moni nga mpona oyo apena kondima kobeta na Lacoste, ese bambonzo Centre Ville wana, bafe nanga bangende fati, bachocho Mampuya, po biso tozalaki pa Adolphe, baconvaincre biso, toye tobandi orchestre ave nanga Didier Lacoste ensemble. Et puis tosali album na Didier Lacoste, Bonioma awa, Mama Nzoto, Circulation Motambu. J'avais mis pour ma première chanson là-bas, Aigle Royal. Bato oyo bayebi série wana ba 2009. Donc carrière ebande. 2009 wana boza na ba ba Blaise Créateur. S'il te plaît, boza na ba Blaise Créateur oyo lelo aza pa faire. Wana ba lipasa na ngai, tovanda ndako moko. Série wana toyaka émission na oyo tiseke na ba Blaise Créateur wana, ba CCIZ. Oui, na CCIZ. Ouais, toyaka wana. Blaise Créateur, napesi ye mpe mbote place ali père ya père ye mwa ayebi ndeko na wana, lipasa na ngai quoi. Et puis bamasa to ba Aji Solo, tozalaki ebele. Ah, Aji Solo pas azali pa Lacoste. Bah ouais, Aji Solo, Aji Solo, soliste na biso, ba Akim Solo, accompagnateur na biso, akomi mpe soliste. Toyaki ebele, bamasa mosusu, banani susu, ba petit na nga chinois aza na Londres, akomi pa biso de la forêt. Petit na biso Landry Schengen aza awa, namonaki mpe pavi nanga Didier Lacoste jour wana. Nani susu, bapeletier baza ebele, bajeune ebe, bavoda, baparfum d'hiver. Parfum d'hiver, voilà, parfum d'hiver. Mpe tozalaki na ye bagroupe wana. Donc biso mutu toréalise album wana, esala succès nango. Moto ya mabe oyoki esimba mpenza Kinshasa, parce que sera mpenza bosimba kini ya blague te. Ouais, Didier Lacoste asala makambo. Série wana, yango moni na respectaka yango. Moni mpe bato to bon, biso bakongoli tona bacourte mémoire, c'est normal, la vie c'est comme ça. Biso mpe bato mosusu bakoma omona bana mosusu babimi mpe lelo, omona moto amona neti wana ka aleki oyo, po moto mosusu ayebi ne ye te. Mais or que vie ya moto ezalaka leo eleba. Donc mais tant moto azovivre, aza toujours en vie, lobi ezalaka Nzambe. Mais Didier Lacoste, série wana tobetaki, tobetelaki wana bastade, tobeti na Bangola, na Balwanda plusieurs fois, tobeti yango Goma, Butembo, Bunia, Beni, Kisangani, tobeta na bastade, ngai na Didier Lacoste, moi témoin. Donc na félicité mpona baeffort wana asalaka na bakikwit, totondisa bastade ya bonioma mama nzoto e. Mais c'est le temps, faut continuer kobosser. Aboma moto, ouais, mando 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 wodi ya. Clip na boulevard du 30 juin. Clip wana tobandango nano na Prince Kasavubu, komi na Kin, Elingwala, komi na Kin, na Prince Kasavubu wana tobanda wana. Après toki place wana kutu ngamu na pona yango vraiment na se souvenir. Après toki na boulevard, tosali yango. Après deuxième album, Circulation, deuxième album elaki nini? Circulation Mutambu ya liboso, Kingongolo onga na tiaka Aigle Royal. Après Circulation Mutambu, deuxième album wa Tonga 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 na liboko ekayongola. Ouais, wana siko nga nayaka na cri mabolongo mabolongo. Ngai siko motu mpenza na créa cri wana na Blaise Créateur na stade du 20 mai, po toyaki baimanie, totala match, baoyemba yango, tozwi cri yango na Blaise, cri oyo toke nango, totravaille yango, tobeti yango mpe esali mpe succès kayungula. Après, à partir ya wana nde incompréhension ekotaki mwa mokie, ngai naye kokite nanga groupe. Okite groupe? Na 2013, 12, 13 comme ça, na quitté groupe. Après bamaster mpe balandi landi nga, bamusicien balandi nga, esala ye mpena mwa bien te. Ntango okite groupe sikoyo, okende wapi? Na longwe na nga jamais. Ngai déjà okoma leader ya groupe na yo? Oui, nakoma ngai déjà, nalai mpe na leader, oza mpe leader te. Bon, tellement nalaki maltraité. Bon, eza nango bahistoire passé, hein. Nazalaki mécontent na makambo ebele ebele elekaki, eza bacousine interne na vie na nga Didier Lacoste. Namona ye bon, nakoki orchestre tout, namonaka makambo namoni, donc je préfère natika na nga. Yango navandaka na nga na palin, nayebisi Blaise Crétin: Blaise, nga nakoki esala, naosala nzembo na nga moko. Chancel Mbemba, napesi ye mbote, ye mpenza aza mpenza cofondateur mpena ya carrière na nga solo, parce que c'est lui, ye kaka mutu acroyaka na nga, parce que ye mutu atiaka mwa moyen na ye série wana. Papa, nalinga nakende na nga poto, nayemba ata nzembo na nga moko kaka, premier single. Asali ntango na bandi nzembo yango bubu ya bien. Après patuka bangu azalaki, aza deya masa na nga, tokoli nde na banjili. Aye kobenga nga parti ya Qatar, aye kosomba nzembo mpa na nga. Ntango Patuka Bango asombi nzembo, namoni bango bapapi Tombala abengi, nabimisi nzembo ya Patuka Bango comme première chanson. Titre yango ezalaka Chicote. Bato tu bao se souvenir ba 2013 wana, ba décembre. Et marchait tellement bien, bato bandi sikoyo kosollicite nga. Mama Papi Tombala abengi ngai, asombi nzembo, baigets alonga nzala na Ngola, baboska mufra, bakungwati Sébastien, basomba banzembo. Bato bamosomba banzembo mpa na bato bakomocroire nanga. À partir de cela, bamasta mpe balongwaki orchestre, balande ngai par la cause. Donc tokomani neti orchestre ekabwani en deux, baguitariste, baanimateur, bachanteur mosusu. Donc balandi ngai, bakomi na groupe, tokei na bango studio, toyei album wana. Sirke eyaki, titre yango nasalaki eyaki Opération Likofi. Nayeba banzembo nanga: drap na ngai elongolaka malili, eyeyeye, drap na nga Papi Tombala, lelo ekonoka, nalobi mvula ekonoka, yeyeye, soko otyelinga na sete, nalobi lelo mvula ekonoka, epanza makita bambandaka asi wenza bolingo nga na yo te. Tombala, esika nasombaka batendresse nanga par kilo o matabisa, ndenge nini ekomoleka mipiko na ebele. Nzambe, chaque client oyo aza ya connaissance ya pamba te. O drap na ngai elongolaka chômage, yeyeye. Nzembo wana esalaki nga bien. Drap esalaki nga, epesi nga bacontrat, nakebeta na Bangola, abeti nango Bazambie, Baafrique du Sud. À partir de cela, yango esalaki ko namoni mpelake oui, nakomi na carrière. Et puis nazalaka na mwa chance nde nalobaka naza enfant béni. Napesi vie na nga organisation Kamufa, fo nalongola chapeau mpo napesi mbote. Baza parmi bavie oyo bakwayaki na nga na début. Asombela nga instrument ya jeune kaka boye na yango. Là, chansard, hein? Oui, ti lelo moi je suis comme ça. Yango bato bakomponaka nga te, moi je suis comme ça. Moni Nzambe apartageaka babénédiction. Déjà nzembo ya liboso, moto roi Chancel Mbemba, demi dieu. Et puis amiza ya blague te. Andimi komiser mbongo na ye. Ya miza ku mpona nzembo te. Koto ozwi moto amemi oyo déjà na Baafrique du Sud, Bazambie, banini. Wana Blaise Kala, Afrique du Sud, naki Angola. Ozwi moto asombeli oyo bainstrument. Naki Angola, moto abengisanga na Angola wana, c'était qui, le nom RK Bunchanga, basangani bato tu bavie na nga, Gabe Manesi Mbundu, ye moto apesa biso bavisa wana. Toki Angola, ba Hervé Katangala, nazwi mpe ba deuxième Angola wana. Angola liboso naki, basombeli nga bainstrument. Deuxième Angola sikoyo nde batielanga jet privé. Omoni nga kaka, omoni nde kaka bamusicien oyo bagangaka nga. Sikoyo na 2014 déjà batielanga jet privé na aéroport Angile na bamusicien na nga. Na 2014? Oui, na décembre. Jet privé, moto atielanga ngo, vie na nga Nixon Lea. Napesi ye mbote, le boss Nixon Lea. Lelo akóma na ye mbila colonel Nixon Lea na Angola. Ye moto atielanga avion wana, jet privé mpena, partir aéroport Angili ti Luanda. Bana Angola tu bakóma ebele ebele, baya awa, bayebi histoire oyo. Tokiti nango na Luanda, ape tosali tournée na biso. Naza ministère liboso nabeta na Lukapa. Omoi Lukapa, mboka moko babengaka kuna Lukapa na Angola. Nga ministère liboso nabeta concert live kuna. 2 semaines nabetaka concert presque chaque week-end, succès fou. Baboss, bavie na biso Badidier Ngando, bavie na biso boss Okito Pandachala, bavie na ngai Gas Kifuti Mbeli Mbeli, vie na ngai Auguste Mudikongo, bato bayambaka biso kuna, maître 007 na Lukapa. Place esalaka ngai mpena ke tokotisa bien nde musique elingaka. Toye mpe Kini, ofuti bana bato bamusicien, tozongi na bango mpe Kini. À partir de cela, base décide sona bon, funa eske poto, mpo naosala baeffort ebele na Kini, esenganga funa ye mpe poto mpona na maîtriser makambo mosusu mpe navandisa mpe vie. Familiale, valeur à leader, parce que leader mpe sans poto ezalaka vraiment na valeur makasi te na. Oui, na Bakini wana bamonoka bazobaluka wana, obaluka wana, bamonoka bazobandela basket trop. Valeur eza te. Bakodi mofra, bayeloka bambati mo ya Kini ebetomaka biso. Tonovivre na mwa ngai, na novivre na mwa standing na ngai, parce que nga depuis Kini mbila yango nalobaka, nga azalaka mbila déjà ya Zaire. Mpo nga depuis Kini nayeba edeyake musicien nde ya boye, funa azala na car yango. Moni nala le seul musicien pas Didier Lacoste efeye nasomba nao bacar. Ngai pa Lacoste deya nasomba bacar. Ezalaki état d'esprit mpo nautaka pa Dolphe Wenge, idéologie. Bato tu bamasa tu tobeti nango musiki, basérie wana, bayebi deke wana mbila, il faut nazala na palais danger, il faut car il faut na changeaka ba basket chaque jour, il faut na changeaka mbati, il faut na changeaka ba t-shirt tout. Et puis nalai njilwa, et puis nangi na bamasa nange ebele na poto, bavie nange ebele, badepoto nzuzi, babienveni vangasele bangi na Kini, balandi bisili, batindela nga da bakolia bilamba, bajibwili mbayo batindela nga bakolia bilamba. Donc nangi na état d'esprit wana déjà. Yango osalaki moni na vie oyo tosengaka oyo positivité na biso, yango ekokisamaka. Yango esalaka ke na ya poto to naye mpe poto, nakomia nanga mpe te na poto, nasalaki eke mwa nazongi nanga Kini. Nazwi mpe mokanda mbala moko, tu vois. Donc nayamba mona mokanda nanga kuna Poto. Ozwi mokanda, okomi oye na bamusicien na yo. Ouais, après wana nandi kosala na bandi na réaliser album awa wa Sacrifice, album nanga passé. To na réaliser yango Kine na Poto, na bandango awa. Après nake Kine, ntango nabimisi yango, naye koaccrocher contrat moko. Tellement nazalaka mwa mayele mwa moke, tosola mwa bien, batali, tosoli na bamindele, batali carnet na ngai, bacomprendre que non, parcours no aza artiste, abetaka boyeboye, il a un groupe. Baye kopesa nga contrat. À partir ya contrat wana, nake na ambassade yango, bapesaka nga bavisa, bapesi nga bavisa. Toyaka 23 musiciens, toya na bango awa. Oya na bamusicien. Non, je rappelle, sera na ku baconcert ebeta te. Nanu te. Poto sera na baconcert ezali boycotter. Yango tobetaka na salle moko kaka ya mokie na Villeneuve le Roi, place tobetaka, mpo eyaki na boye te. Mais biso na bai, ntango nazwi opportunité na bana wana, tokembe na bango ba 10 ans. Nabi te, nakokangela bango motema te, il faut toya na bango, eza mpona bango, bamérite, bango baza bamusicien. Oye na bango awa. Naye na bango na babureau. Non, nasundola bango, kosundola na ndenge mabe te. Donc bango balingaki ku bazonga, ngai nayesi bango te, moi je préfère ti jusqu'aujourd'hui baza na bango. Prochainement so olingi naya na bango, banaya na bango. Ngai nayesi bango, moi je préfère bovanda awa, bozwa mikanda, tokoma kobeta ndenge Viva la Musique ezalaka. C'est ça, nalingi na aider bango na vie, parce que Nzambe asalaki à travers nga mpo na ngai na aider bavie na bango. Na aider bango sans kutu condition. Et puis eya moto ta moko te asomba ata carte ya vaccin o go pass, nga momu nasala tout, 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 tout na organisation na ngai, équipe na ngai tozalaki nango. Na profite, napesi bango to bambote oyo tosalaka organisation wana po toya na bamusicien awa. Donc ngai nasala surprise wana mpo nalobaki eza neti jubilé na nga, eza neti diplôme na nga. Moni jeune to asalaka carrière, osala carrière, ozobaluka baluka kaka na Kisasa, bobetabeta, borépéter ebele ebele. Mais po bana bato kangi mpo nga tosala na bango plus de 10 ans, parce que bango nalaka bango mpe Poto na 2022. Nasi bango nga na omema bino na Poto wana, naa na ni contrat, nayebi mpe kutu te. Mais Nzambe, tellement moi je suis positif, naza mfumuki mbondo, Nzambe aexaucer prière na nga, aye kokokisa opportunité wana, ye epesanga contrat. Contrat nde nazwi yango mpe nakotianga mpe bangulu ti. Nazwi mpe mbongo na ngai mpe nabi non, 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 il faut bango baya baartiste bakembaki na nga, batangisaki motoki na bango pamba te. Bénédiction na bango ezongela mpe ngai. C'est pour cela yango moi aujourd'hui je suis béni mpona acte oyo nasala. Nazwa bafamille moko, baindividu oyo nayebi te quoi, na ndenge ya miziki kaka, toyebani na bango na cadre ya miziki, baza ni lien moko, baa na sang moko na nga te. Namemi bango, naye na bango Poto, epa na ngai elobelaka nga rien. Sikoyo groupe na Kine ezali? Ezali, bazalaki ebele, bazalaki ebele. Et puis yebi kaka, bayebi kokesa yaka Poto, bamise bango odéranger nga trop, bango odéranger nga trop. J'ai créé un groupe mosusu eza na Kine, oyo mpe baza awa. Awa tobetaki na bango na mariage na biso yanga eyaki le 6 décembre, tobetaki na groupe awa na Kine. Kuna mpe touti obeta na bango, nde nazala na Kine, tobetaka na bango. Et puis bango mpe bango ya lisusu yango mpe na profite naloba bango awa, bango bamona bango ti ya nde toza kaka 2025 boye, tolinga tobimisa eloko moko, tosala promotion nango vraiment bien, toya tobeta, pourquoi pas tobeta basali nyonso baninga to baobeta. Si bandula ezongi. Surtout nga na base na moko te, yo bamusicien. Sans polémique. Baza na bango awa. Et puis naa na bato. Wana bato. Ngai na bana bato na mboko, ngai nakotya libaya na mboko, bato baya, bato emoni bato. Neti na sale nini okotya libaya mpe? N'importe quel moto akocroire. Baadidas Arena mpe eza nango wana. Non, mais nakoki, oui, basali to ezali, mais nga mo mpe tek artiste efuna mitala, natala capacité na nga, moni tolinga. C'est ça, c'est ça, to avie te lokola moningo abeta esala oyo mpe fo betaka. Nga nabeta a na Poto, ti nabeta na nga na Villeneuve le Roi, pa baleongo ngata kuna, bato bayaki, ambiance eyaki total, bato bameli, basepeli, babini, ambiance ti ntongo. Concert esila so 7 heures. Bamingi nie masolo la vérité, bazala baimage eza kuna, solo la vérité. Donc concert nango eleka bien, mais eyaki nango grande salle te. Tosala na biso tosala moko 500 personnes na Rodi, ba 500 personnes mpo na ngai c'est bon. Et puis torécupéra mwa moke na biso, producteur epa récupéré moke na ye, c'est tout. Lobi so tobeta Olympia, so tobeta wapi o wapi, eza baeffort na biso na Nzambe na baproducteur nde bacroire nde. Surtout ngai na oloba beke, moi j'ai des gens ici, moni bato tu baotala nga oyo bazala na Paris, Belgique, Londres, bayebi ke artiste oyo aza na base na mboka, ngai na base na France. Album oyo tozomona na maxi single, eza EP quoi, EP, ouais. Bongo be yango EP? Ah, 3 points. Bomemi biso na ba EP. EP parce que eza 4 titres, 5 titres, pardon. EP elakisi nini? EP eza mini, non, eza mini album, oloni ntanga 80. Kasi maxi single kaya wana bokela biso na EP. Maxi single pene ezalaka pena ti album, ezalaka single obimisi eloko moko. Oyo eza EP, EP ezali 5 titres. D'accord, mini album. Mini album, c'est ça. Ezali quantième réalisation na yo? Oyo ezali. Bon, na tiongo na kati ya baalbum, eza quatrième et troisième, pardon, après. Troisième. Après Sacrifice, yango. D'accord, namonako en tout cas Chouchou Miyake osalaka banzembo ya bien, bacomposition ya bien, baclip ya propre, ya kitoko. Mais il faut qu'on se le dise, hein, je veux te le dire franchement, banzembo na yo ezalaka un peu, ça a un peu du mal à décoller, quoi. C'est ça. Qu'est-ce qui se passe? Et pourtant soki tomoni yo boye na ndenge orelate histoire na yo, vraiment moto acomprendre que oza mobali moko oza vraiment chanceux na vie. Nzambe vraiment apambola ko na makambo nyonso, mais ndule na yo nde ezalaka mwa mpasi mpo eyebana, mpo bato bayoka yango, voilà, bayeba o lisusu davantage. Pourquoi? Bon, naloba leo moko, oza na raison, totalement raison. Ngai en tant qu'artiste nasala effort neti boye, nakoti studio, nasali banzembo na ngai ya bien. Boni musique tozalaka complète, on se complète. Même ici na entreprise na bino awa, je pense pas yo moko ozala présentatrice, yo moko caméraman, yo moko tututu. Il faut ozala na baréalisateur, caméraman faut azala. Nous, on n'a pas de chance là. Yango nalobaka ke d'abord Chouchou Miyake, oyo bato bamonaka mpo ngai amona se senta nanga l'aise. Ngai censé na deux personnes na nga basepela na banzembo na nga, mpa na nga ça suffit. Mais tellement grand public oyo bato balingi, ndenge olobi, faut ekóma na niveau wana. Problème na ngai yali nasala baalbum na nga oyo nyonso sans producteur, nga moko producteur nango. Est-ce que lelo baproducteur bazalaka kaka? Je crois pas. Lelo bino bokomosana na baautoproduction. Oui, mais bamasa mosusu bazwi bachance wana, bamasa mosusu, bavie mosusu bazwi bachance mpena ke producteur aosala etu ya yembi ndenge na studio, akangi nde maboko. Ah, mais koma pasi. Oui, mais biso tobandisi ko carrière kala peti. Lelo vraiment, avec, tu sais, avec la venue ya ba YouTube oyo, en tout cas bamusicien mingi bakoma kaka na ba autoproduction. D'ailleurs, je sais aujourd'hui. Peut-être producteur scénique, là je peux accepter, mais producteur mpona Mais même distributeur, un bon distributeur, omoni boye artiste nayebisaka ngo mpe nanga mwa producteur dernièrement, nasi vi, ah, yo osala baeffort mpa baartiste mona ko wana omoi teke baartiste nanga, nga na esprit koleka bango, nayebi mambo koleka bango, baeffort ngo nga nasalaka, fale kuyoya kosala nango mpa na nga, komo osala yango kaka kuna. Aseki, abi, ah bon, nga na comprendre bato mosusu, ntango mosusu babangaka mpe ou bien mpe eza ndenge Nzambe asali mokili. Omoni tongo nde nalobaki na début, babénédiction eza séparé. Marlène, soki Nzambe abénir yo na plateau kitoko boye, moto mosusu abénir ye, atelemaka na baba na micro na ye, mona pa osala succès, eza bénédiction na ye. Ngai nde na boye nayebi makambo to ezalaka na musique. Omoni quatre coins ya musique, moi je connais. Nayebi place natelemela. Et puis na vie na ngai nalukaka stabilité. Marlène, ngai stabilité na ngai, ngai naza dire ngai naza mpena moto ayebi, moto ayokaka mpenza musique, ayebi bonne musique. En tout cas akoki koignore artiste oyo te. Moto akoignore ngai saka ayoka nde musique ava vite, ayoka nde musique oyo ya ebina kotazo tutu wana, c'est bon, amona ngai na te. Nasilisa eloko, s'il vous plaît, nasilisa s'il te plaît, ma sœur. Ngai na mpena mpona bameloma na bonne musique, bameloma na bonne musique bayebi Chouchou Miyake, un bon chanteur, ayembaka banzembo bien, bayokaka banzembo na ngai. Omonake bato moke moke badécouvrir yango. Donc ngai lokola na viva neti soso, na enviaka na ngai mpe te. Moi je suis à l'aise dans mon coin, je suis stable, naza stable na vie na nga, stable na famille na nga, stable na carrière na nga. Et puis mpo monake naza stable, mpo nazwa content koya na bamusicien na poto, nazwa yango kaka mpo na carrière na nga oyo esali basuccès te ya kobeta Stade de Martyr. C'est que pour moi eza réussite. Pour bamusicien na nga na million te ke nazwela yango bavisa mema mpo tofele. Non, c'est producteur mindele mo bapesanga contrat mpona batalaka parcours na nga, batali YouTube na nga, bamoni ke oui, aza na mwa banzembo na ye, abetaka baconcert na Afrique. Yango bamemanga, bamema bamission wana na poto. Ça veut dire mpo na nga bilan na ngai ya carrière solo ezali positive. Mais motu mosusu asali succès fou neti bapeti mo bato osala basuccès awa, mais omona na baya na bamusicien poto te. Bana bapeti. Ebele ebele. Ye so otangeli nga na oyebi so olobi nga musicien oyo oyebi ke baya nano bamusicien te, c'est pas dit ke nga mpe naleki. Mundibu. Mais nanu mpe aya na bamusicien te. Sikoyo asala mpe basuccès na bagénérique nde moko boye ti. So moto ayebi bonne musique akotanga jeune wana te kaleki Miyake. Robino Mundibu aleka Miyake na ndenge nini? Miyake aza chanteur, bon chanteur. Aleki na succès. Yo nabi te, aleki nga na succès te. Succès ezali moto akufi nde oleki na succès. Oh, nga nde na boye na bato so nabeti musique na ngangu, nabetaka baconcert VIP na Kini, ye abeta yango te. Sikoyo alekanga na succès ndeni? Nga soki bacadre baoya musique na nga, nga nabeta na Paris awa, bato baya, bacadre balongoli, batie baparfum, balati bilamba na bango, baye concert. Aleki nga na succès te. Ça veut dire aza na actualité na ye nde moni lelo. Soki nga mpe natikali ni awa, ma sœur, succès, hein? Oh, bon, Robino Mundibu mposa succès atikala ni atikala. So lelo mpe nde navandi boso na bandi kofinga bato, kasi. So nazofinga, moni navandi boye. Ye po peut-être afinga. Bango baza baimpoli, bafinga na bango bato, baza batia na bango, babima nango na cachet wana. Nga na famille ya monene, famille na nga eza monene. Et puis na vie na nga boye, na respect na nga, na éducation na nga, nakoleka te na naofinga motu, tu vois. Donc moto akoleka nga na succès bongo te, teke na vivant toleki nga na succès. Makambo nga na osala, yo osala yango te. Oyo yo kosala, nga na osala te. Parce que nene biso tout à l'heure, tu fais de la très bonne musique. Nga naoka musique na yo, banzembo ya bien. Oza sikoyo yo moko te. Mais ntango mosusu obangaka mpe kosimba mwa lititi ndenge ezalaka kaka mpona. Oza professionnel, kobeta lisolo boye. Te, non papa, eza masolo ebetama na balabala. Yo soki kobeta masolo wana te, yo loba nanga bambo, loba nanga bia liboso ke ah, parfois promotion na to kobeta masolo ya kisi te, po oza na expérience, nakoexpliquer yo mondo te. Naobi eboso ebo ndenge tofandi. Mondo oyo. So eti ngai naza mwa kisi na ngai oyo oyeba. Bon, donc ça veut dire Marlène oconfirme ngaki na monde na biso boye nde ya boye, faut ça succès, faut simbaka kisi. Bon, mingi bamusicien ebele bakenda vers kosimba kisi mpona osala. Yo ozala na bango déjà. Toyebi, eza masolo toyoka, tofandaka na bango te, so to bapartenaire na bino. So ngai naza artiste musicien, ngai naza vrai musicien mpena, musicien ya kala. Nayebi soki eza bongo te, totika kokosela makambo, tobima, tokanga baninga bandoki te. Nde namonaki artiste na biso toyaki ne akomi kokanga, akomi kokanga bamusicien bandoki na plateau. Bamusicien basalaka boye, bazwaka bachance ya bato, c'est pas propre. Tobimisa bamusicien bongo te. Koma motu soki oza faible lokola nga, soki nasali succès lesi moninga oyo te na nzembo na bo, nakoma mona moninga no ndika abomaki bato, aza na kisi. Non, c'est pas bien. Toyeba yango mpe Nzambe aza maître à temps mpe ya circonstance. Marlène, tu peux faire tout, bakotielanga mpe bamillion awa, me abimiseli nzembo mo esali mpe succès te. Comprendre, tomona bavie ebele bauta bapoto, mwana bana poto akala, atie bamoyen ebele ebele, bilamba cher, bainstrument, atie bamoyen mpena, me asali succès te. Ça veut dire eza bon te. Eza na temps d'abord, et puis Nzambe moto aza apesaka succès. Totangaka Bible ti Nzambe moto apesaka succès, tosengaka succès pa Nzambe. Et puis tokanisa te ke ngai lokwa nde naza boye, il faut nazwa succès ndenge moko kaka na Marlène Kasanga te. Soki yo étoile na yo epesi yo bongo, c'est bien, tant bien. Mais ngai mpe étoile na ngai epesi na kwa na ngai, essentiel tozala stable. Moto na kwa na stabilité, c'est que ngai na olinga, parce que moi je suis stable. Bajeune to otanga wana, nayebi te jeune moko oyo aza stable plus que nga oyo bana basuccès soi-disant te. Ngai naleki bato te, mais je suis stable. Ngai naleki bato te. Tomona misu na kini baotonga babuilding. Bango baotonga babuilding, baolakisa bino. Soki ngai naolakisa bino, pourquoi? Parce que ngai na moto ya mativi te, na mpe na besoin nabeta masolo wana te. Nga stabilité na ngai ezali ke nde navandi boye na pédicare, je dors bien chez moi avec mes enfants, je me réveille bien. Si nana besoin nazwa avion, nazwi avion na ngai, nake mboka boye, nake mboka boye. Et puis aujourd'hui tozoaider bato, mpo Nzambe atinda biso na mokili mpo tosalisa. Namoni aujourd'hui ngai na aide mpe bato, omoni bato na poto, na mboka. Ngai na plus de 50 personnes na mboka oyo, plus de 50 oyo baye kaka na nsima na ngai. Moto omoni oyambi oyo, na plus de 50 personnes oyo baza na Paris awa, na France, Europe mobimba, mpo na ngai, mpona miziki oyo. Tokozongela sujet na bato. Donc toza bato, faut bato barespecte biso te, à part bamusicien. Mpe oyo titre yango eza nini? 3 points, titre yango 3 points. Titre wana nayembeli Landry Bisidi, 3 points. Pourquoi toi 3 points? Soki bayebisi nga amoni Landry Bisidi na mbanda, bazobume na bar to mpe na boîte, akoluka kutu te naswanisa mbandango, nakoluka nayeba azali ndenge nini, nakomituna soki aleki nga na nini. Mawa, susi mpo Landry adérouté, nalali te butu mobimba kozelake, nataneli ntongo miso akotala ye. Landry Bisidi alobaki akozonga, azongi te. Landry Bisidi izolenga, alienga 3 point na bolingo, abimi yanke. Naluki pasteur aconsulte nga, apesanga directif ya bolingo mpo na milengelaka. Alobi na nga que l'amour est un combat, persévérer, kolemba te, libala eza ya yo. Naketi na Swede koluka Glodi Bisidi abondelela nga papa, balobi désolé, si akenda pe ya son âme. Eliki ekomi osilanga, absence désabonné na page ya ntima na nga, susi esabone. Landry o lisuma to nini? Ebisidi azalaki awa gaze, aboteli nga mokomprena na l'amour. Soki bayebisi nga amoni Landry Bisidi. Donc trois points wana eli mwasi alo mobali ale trois points na bolingo, abimi yanke. Naloba sika, nga nayemba maloba sika. Deuxième titre yango eza? Deuxième titre ya mariage, toyembela Bob Mboba, ye azali directeur na biso kuna na présidence. Matalatala. Ouais, troisième toyembela vie na ngai, azala na Ngola, vie na ngai Matosi, napesi ye mbote wana, napesi vie na ngai mbote malgré vie yango mosola nanga mabe, nalobi yango na TV quoi, mais nga na immortalise toujours. Baoyembela na bango yeba nzembo, mais ya Papi ye moko ayebi. Et puis tricage yali Afrobeat, tobetaki Afrobeat po tosala ye générique te. Et puis mawa, nayembela yango maître Chris Cicéron Bakumba, mawa. Donc naa na 4 rumba na show moko. Banzembo oyo nga nayembi yango wana, bato bazwa ata bakota na Chouchou Miyake officiel na baplateforme tout ya téléchargement, baomona 3 points eza wana, eza musique mo son ya bien, mix ya bien, mastering ya bien. Baclip osali déjà baclip? Nasali des clips déjà, eza déjà sorti, 3 points na mariage ya na YouTube na nga. Etikali tobimisa clip ya Papi bientôt la, vie na nga Matalatala. Osola bien te. Mais komosola nanga bien te. Voilà, alors ouais. Chouchou Miyake, nous allons y revenir sur cet album, sur bobe yango ni EP. Voilà, tozongela yango, mais nangi tosola un peu masolo ya actualité. Nul n'est sans ignorer, oyebi que tu n'es pas sans ignorer que actualité oyo vraiment ezalaki makasi week-end oyo, ezalaki concert ya Didier Lacoste na Paris, na théâtre du gymnase Maribel, oui. Concert oyo yo mpe ozalaki na kati là, j'étais invité, ouais. Musicien. Didier Lacoste, lelo bato ebele bazoseka ye, il faut qu'on se le dise, hein, tomona na baréseaux sociaux bato ebele baza kosemoquer na ye. Bon, moni Congolais azelaka échec ya mutu mpo asemoquer na mutu wana. Balobi concert, c'est-à-dire Didier Lacoste akomi lile mpiaka, donc asali mpiaka au carré. Vraiment tosi muke tonga mille esprit, vie na nga courage, oza mobali. Nga mpo na nga, du moins obeta ye kaka concert, mais yo ozalaki na barépétition to banda omona yo. Ouais, na participer na répétition moko et puis na concert, ouais. Na concert mpo ozalaki. Qu'est-ce qui a fait que Didier Lacoste asala mpiaka ya modèle wana? Bon, badétail mosusu je peux pas étaler ça à la télé. Eloko na oloba nano, apesi nano d'abord courage, mon grand frère Mvoama. Pardon, s'il te plaît, c'est le Toutouma, si tu peux nous changer d'affiche, hein, s'il te plaît, otie la affiche à Didier Lacoste, merci. Je peux continuer? Oui, vas-y. Donc premier, ma na kopesa ba bon courage place ali na mwasi na ye Mabita Mafweni ma Brigitte ka Brigitte. Et puis na bosani TV na nga Mambo Masia, ah, Mambo Masia restaurant na mekaki yango première fois, na mekaki yango dimanche. Non, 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 nakomi fan quoi, Mambo Masia na Bervilliers wana, tokenda kolia kuna. Bon, Didier Lacoste aza grand frère na nga, encadré nga mpe na miziki wuni. Biso toyeba touta etonatonia Adolphe, toyeba Didier Lacoste, tosali ne 7 ans ensemble, nayebi baforce na ye. Aza d'abord grand chanteur, bato baignore te, aza grand chanteur, asala banzembo na mboka oyo etikala. Moni eza mingi te na génération na bango, baza mingi te, bakozala ba 3 ba 2 na génération na bango oyo baza na banzembo mpena ke bato so ozoleka na bar, oyoki natikeli mokili, oyoki Lacoste, ekoswa na motema, motema nanga sanduku ya bolingo e mama nzoto e bolingo ya pipipi loli. Natangi ata ba six chanson na ane nayembi kabo. Biso bacongolais toza na bacourte mémoire te. Moi je suis pas son défenseur, nakodéfendre ye te, mais nakodéfendre cause na biso ya baartiste. Eloko na remarquer na mboka na biso, Marlin, yango moni mwa nalekaka na nga baémission te, eza mpona orgueil te, kobouder te, mpona kobouder te, po te fe moto esalaka biso. Mais tellement biso toza na baéducation na motu na presse na batiktoker na internet nde ekomi lelo bato bakomi kokota na bavie ya bato, na bavie ya bato. Marlin, ebi nga so na bandi kodétruire yo même na internet, nandi kofinga yo, na ocombattre yo, na ocombattre bana na yo, na ocombattre famille na yo, na combattre entreprise na yo. Didier Lacoste aza artiste musicien. Concert wana, moi j'étais là, nazalaki invité na ye. Nga kutu se ngai na nga nabeta te, mais nandimaki aza moto esprit abengi amiyake concert ofali tobanda ngo banda kala. Ben, organisation ya producteur na bacolossal. Au départ déjà, pardon, na sauté le mot. Au départ déjà azoyeba visa te mpona musicien. Oui, yango esalaki biso to ya kointervenir. Ngai tanke naza ancien musicien na ye, ntango babengi nga, basollicite ngai, nalingai na hésité. Bato babenga na te, bavie na nga bacyril Kina, bajibule Mbayo, badadi Mabibi, natali entourage, natali Mabita, moi Brigitte Eka, nabi non, non, non. Et puis ma femme à la maison, elle m'avait dit que non, elle m'avait dit non, faut kende, yaza grand frère, kende, pourquoi pas. Bato yango nga nayaki mpena sans kuna lizu bapete na nga to nabwaki, na bi non, nga funa ya comme musicien normal, parce nazala musicien na ye. Nzembo na nga liboso na carrière na tia ezalaka pa Didier Lacoste, Aigle Royal. Nayaki comme musicien tout normal, torépété, tokomi mpe na salle. Ayebisi nga déjà, nga ngai se mvwama abi: Non, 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 obosani, tobetana bino bamusike ebele ebele, omona concert mo boye contre tana après esimba malgré journée ya mabe, omoni instrument déjà basisi balance 0 heure. Ah biso bon? Ana Paris, bato bamesele da concert 19 h, 23 h, 22 h esili. Alors décalage esalamaki, salle wana, théâtre wana batiaki spectacle mo ezalaki ya théâtre, esili 22 h 30. Bato bando ya déjà concert 18 h, 19 h, bato bakokende na bango. Mbula mpe ezalaki, il pleut, ebetaki, mbula ebetaki makasi journée wana ya samedi 12. Moi-même na problème, mbula mpe mpona ogarer wana ezalaki difficile. Jour yango carnaval ezalaki wana na avenue wana. Biso tokenda ogarer même mosika, na garer voiture mosika mpona ya ti wana, nabeta même ba 15 minutes à pied. Omona ke tension ezalaki bien te, mais pour moi akoki kobeta te. Mais ye, tant que guerrier, tant que mbila, abete bien que même avec deux personnes, moi je vais jouer. Biso faut encourager artiste bacongolais, totika. Nga naza fanatique, naza fan na Lacoste te, hein, mais je suis naza quand même ex musicien na ye, nabeta na ye, naza nako défendre ye te soki déjà réali, mais moi je lui encourage parce que même nga na nga nabeta te, mais ye azalaki na espoir, alobi que moi je joue, naobeta musique mpona défi te. Nga naza chanteur, première fois nabeta na Paris, je vais jouer. Ah, ya solo, tu vas jouer? Ah, oui, je vais jouer. Donc nga naza koencourage na esprit na ye, et puis na encourage na baproducteur mosusu bameka ye lisusu, bapesi bacondition na ye. Lacoste aza petit musicien te. Est-ce que après concert ozwaki ntango sola na ye? Est-ce que aza kaka na intention wana ya kobandela esu concert yango? Ye aza guerrier. Ayoki bobangi, ayoki somo? Non, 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 ye aza guerrier. Nga nayebi ye, mais omoni même bamaster nio abeta na bango bayebi ye. Omoni vwama tunda bamusicien tu babeta na bango na maison, mais bayebi noko wana vwama kokoka te bamambo te. Nga nde nayebi Lacoste akokoka ntango te, eza nango. Oui, mais kasi nayebi si organisation balance ebandi retard, ya bati podium 2h30. Production mosusu ezalaki déjà na salle. Ezalaki na salle, imprévu ya mindele. Producteur fallait bacommunique yango na public, bayebake concert ezali ke de 23h à l'aube. Bato bayebi ke concert eyeba na 19h. Les gens ont venu là-bas, bakuti musique ya te, théâtre eza na salle. Balance ebandi na misu na ngai 22h30. Nga mona nalai nanu étonné: oh, mais pourquoi ça? Nga nayebisaki abeta te, mais tellement aza guerrier, aza mbila, abi: Non, je vais jouer même avec des personnes. Mais il y a des gens, essentiel bato bazalaki nombre, bazalaki wana, babinaki, ambiance ezalaki total. Ezali ba combien de personnes à peu près? Non, oyeba te wana siko faux producteur, mais nga namonaki musique, moni bato, salle wana eza na trois niveaux. Bato bapanzana, epanzanaki ya te, bato bafanda na se yango, bato baofilmele mingi na se, nzoka babosaki bato mosusu mpe bazalaki likolo. Soki basangani nango na se VIP, c'est ça. Soki bato basangani tu na se, ongai epesa image ya bien. Namoni baartiste mosusu baobeta mpe wana, bonne chance aye. Toseka te, surtout biso baartiste, toseka te, totika ata mosusu fanatique aza aveugle, ase moke na ye. Biso baartiste na bajournaliste oyo basoutenaka baartiste, baseka te, mpo lobi mpe ça peut arriver na baartiste na bango. Soki mpe Didier Lacoste aseka ye baartiste moko boye, moi je le condamne. Si babi Lacoste pas aseka, aseka Aseka mpiaka nani? Non, aseka mpiaka te, aseka ajeje ndenge afuta na concert ya Arena Grand Paris. Non, mais wana c'est normal, basala polémique na bango, baza bamaster, bango baza bamusicien, wana c'est normal. Non, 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 Lacoste Na Robino Mundibu, ye obeta na juin kaka na même salle. Abeta? Na même salle oyo Lacoste abeti. Nani wana? Robino Mundibu. Abeta nini? Abeta na même salle. Vous blaguez? Théâtre du gymnase. Abeta nzembo nini? Et puis esa beti, azwi bavisa? Bamusicien. Azwi bavisa? Abeta biso sikoyo toyebi ti azwa bavisa, beta, bonne chance à lui. Abeti nanu te, ye pa seki Lacoste. Tomonaka bémission. Te, soki aseki mvwama wana mpe nanga na ofashe mabe. Mais obeta na juin wana, yo ozoba obeta te, obeta na Nayebi te, moto informe ngai. Ndeko azala na Londres, nabosani nkombo na. Bato balave mpe bake kotala ye, bake namoni bino boblage na musique. Te, boneti ngai le 7 juin nanga nazala na Bruxelles, na ING na ya papa Hervé. Bato balave mpena, balati, bazwi baparfum na bango, badio. Na ye mpe bakoya. Te, bafanatique nini baoya wana? Bafanatique aza musicien. Yango naboyi te, bafanatique nini? Mais soki aseki moninga, seke ye mpe azela retour na ye. Po musique tolinganaka te mwana, je mâche pas mes mots, moi na musique bamusicien tolingana na biso te. Soki ye aseki mvwama, ye fazela mpe, ye mpe baobundisa ye, c'est tout, c'est clair. Soki ye abeti, omoni nde abe omoni nga to nakendaka, nazwi bavisa nanga, naye na groupe nanga, naleka ta TV moko te na kini, nasala défi na mutu te, dans le calme, silencieusement. Toye Poto, bato basutuki kaka Chuchu Miyagi na bamusicien na Poto. Donc yo ozo prédire déjà que Robin Mundibo osala mpiaka si na si théâtre de gymnase si na juin. Si aose moke na grand frère na nga oyo encadra biso, biso toya bafumuki mbondo, tokotika yango eleka ti soki azose moke, surtout babiso ngambu na biso, babiso Miyaki boye. Nga napesa ye un plus na carrière solo na ye, ye moko ayebi yango. Jour oyamba ye, tuna ye. Soki akomi koignore yango, yanisi aignore na baeffort ba un plus oyo nga Miyaki nasala mpo na ye mpe oyo bato bayebi te, ngai na ye toyebi yango. Soki akoignore vie na nga oyo aza leader na nga mpe, malgré aujourd'hui nga moi je suis leader, biso mpe tobundisa ye. Biso tozalaka na Paris et puis avant, à part kozala na Paris, tozalaka mpe na Kine. Et puis monde oyo tozali oyo eza monde ya spiritualité. Donc yo ozobundisa grand frère na so aignore yango, ye mpenza artiste akobeta alobi na même salle, olingo ignore grand frère no, boza na problème moko te. En tout cas, même Lacoste, même bureau to ya Lacoste, baceinture ya Lacoste ou nous bachuchu Miyaki oyo tokotya babâton devant lui wana eza nango, wana eza automatique, tu vois, parce que ngai na biso toa bambila, toa banoko. Donc bosalaka concert ne esimba? Te, toyebi te tosala bon. Nalobi ye moto eforme ngai ke alobi boye, fo nalanda. So si alobi mpena mabe mpo na Didier Lacoste, ase moke na Didier Lacoste, moi je n'accepterai pas. Ngai etake mfumuki mbono na kolekisa yango te. Biso tozalaka na Paris, abeta, azwa na bavisa nanu, bakita na Roissy awa wana na première étape. Deuxième étape, abeta concert, bato balave bacadre neti omoni bacyril Kino, omoni basaper, bato bautaki basuède, bajipwili mbayo, bato bautaki babruxelles, bato bakatisa, bauta balondres, baya batya baparfum, bakota ligal, basomba bilamba na bango, baya. Omoni concert, il y a des concerts de UPA, il y a des concerts de babengao banani ba UPA. Il y a des concerts de UPA na concert biso ba oyo bacongolais, communauté congolaise elingaka. Eza baconcert neti Didi Lacoste abetaki yango, bamusicien to babeta ah, bacongolais tokana nini na ah, papa mama moto abimisa bamoskino na ye boye neti nga mpena boye, ake ta concert ya garçon wana mpo ake kobina kaka biloko binabina, fo mpe nde olati ensemble ne boye, totemi, tobini mpe mwa rumbati. Lui, il va chanter quoi? Ah ouais. Alors Chouchou Miyake, oyebi ke eza bato mosusu balobi Lacoste abebaka na ndeko na ye Ferre Gola. Eh, nga mamu na bango talinga te mama wana to stopper question. Lacoste abebaka na ndeko ne Ferre Gola, yango moni bagaulois en tant que bana Wenge baboyikotaki mpe concert wana, baboyaki kokende na concert wana. Pourquoi pas Lacoste, ntango akosala promotion na ye, faki alance mpe message na ndeko ne Ferre Gola na cadre kaka kobenda mpe bagaulois baya concert? Eza mpe logique. Je pense pas eza raison wana te, mais ngai na kosenga bango, soki bazala na problème, bayokana. Baza bafrère, biso totala bango, baza bagrand frère, biso totala bango, tozalaki mpe bato oyo tone koapprécie bango, mais je pense pas eza wana. Po ye akontaki trop na bawarrior, parce que même na kati ya salle Lacoste otuna: est ce que bawarrior bazali awa? Bo bayaki te. Mais toyokaki te kota tuna: est ce que bagaulois bazali awa? Ti wana atuna ye te, atuna ye ka bawarrior. Bon, ngai mpena na mamu na bango, bapolémique na bango oyo ya bango, ngai yebeka ba bamaster ezalaka nango mama musique ya, mais je pense pas que bango bafanatique ya papa Hervé bakosala ke babebisa concert ya Didier Lacoste. Je pense pas. Eza nango kaka wana bacompression, baza bamaster. Didier Lacoste so aye na ndako ya Ferre Gola lelo, bafungolele porte mbangu. C'est la même chose avec Guillaume, papa Hervé, so aye na ndako ya Ferre, bafungolele porte mbangu. Donc baza bamaster oyo bakembi ensemble, bayebani. Bon, bafanatique mpe baza na bango, bayebi bakati mosusu te, tokondane bango te. Bon, so eza bongo, baluka basoigne entre bango. Nga naza nga mpe na côté masolo na bango, je suis pas pour Didier Lacoste ou contre papa Hervé ou pour Ferre Gola ou contre Didier Lacoste, non. Bango tu baza baene na nga. Est ce que d'après mpenza, mpo oyebi ke na ndenge ya mabe te, mpiaka mpenza moke etonga sala, en tout cas abattre record ya bampiaka, parce que moto ano détenu titre wana ya mpiaka. Discours oyo, discours eza discours ya batiktoker. Non, naosala éditorial na nga, eza vi. Ndenge ozomartele mpiaka oyo, mpiaka oyo. Mais nalingaka tobenga yango mpiaka, sikoyo olingi nabenga yango nini? Marlène, ngai omoni, bon, Didier Lacoste, c'est un grand frère que je respecte, mais asali mpiaka. Siko Marlène, yoka. Migenie mayambaki ye na plateau, Migenie ke Lacoste osali mpiaka. Ya ndimi yango. Oui, andimi okasalaki mpiaka. Apesi baraison na ye. Oui, voilà. Bosiko botunanga supu wani. Plusieurs raisons. Apesi baraison na ye te. Na otunaka nde nayeba ke d'après yo, est ce que, parce que mwa nde ezolobama, nga sikoyo nayeli yo mambo ezolobama na balabala, nayeli yango na plateau. Naloba na début ya émission, ah, nous prenons le sujet d'actualité, les sujets qui font le buzz, nous les mettons sur la table et ensemble avec mon invité, nous essayons d'en débattre. Yango nazozwa basujet eza na buzz na toile analyse mpe. Voilà, tosala analyse. Nga en tant que journaliste, naosala éditorial na ngai. Ouais, je te comprends. Voilà. Alors Wazekwa mutane kodétenir. Nga nayebi te mambo wana te. Ah, vraiment, nga na Monstre d'amour ka obenga nzembo. Avec tout le respect, napesi ye bambote ebele place azali. Monstre d'amour, kala mingi te mpe na koyamba ye na émission, aya kobetela biso lisolo ya livre na ye, les bonbons, les bonbons nabosani. Voilà. Nde bato bazoloba, balobi ke non, voilà, c'est Wazekwa qui détenait nini wana ya mpiaka, mais apparemment c'est comme si Lacoste moto aye siko kozwa. Oyebi bampiaka bamusicien congolais basalaka na Baguinée, na Bakenya, baloba. Te question mosusu na ye na tuna oyo asisi question na nga te. Sikoyo, d'après yo, ndenge ozokanisa, parce que baconcert ezali, Robinho Mundibu abeta le 7 juin na même salle Lacoste abetaki, Ferre Gola abeta na ING Arena, JB Mpiana abeta le 10 mai na même salle Lacoste abetaki. Sikoyo, d'après yo, nana oko détrôner mpiaka ya Lacoste na baprochain spectacle ya bamusicien zoya? Na niveau na ngai mpe naboye, nakosouhaiter mamba bongo te, nakobeta mpe makambo bongo te. Ngai mpe na miyeke, bato oyo bayebi ngai, nakosola badiscours oyo te. Ngai naza pour les artistes. Artiste akozwa contretemps, ça arrive à tout le monde. Moi aussi, ça peut arriver chez nous, chez moi, mais ngai fumungi mbono na olinga yango te arriver, mais ekoki koarriver l'artiste tout comme. Te, mais yo mo déjà ozolakela artiste mo mabe. Nalakeli ye te. Azala bavisa total. Oui, nalakeli ye te. Olingo owangana sikoyo. Lepeti la, nalakeli ye te. Obengi bino Mundibu nani? Ah bon, nga naza mwasa na ye male, nga naza mokolo te. Mais ye pas quand même responsable. Oui, mais baza jeune frère na nga. Non, toza même âge te, baza ba jeune frère na nga ebele ebele. Baza mpe na orchestre. Bongo ese nafingi ye, mais te. Non, aza jeune frère na ngai, ye moko ayebi nga naza mwasa na bango. Benga ata jeune frère, mais ntango omoni biso na kikino so obengi mutu petit wana, petit frère, ça sonne pas bien. Bon, tu vois, petit frère wana na ignore, te, nalakeli ye te. Nalobi bomba, nalobi boye, si ye moto informe ngaki asali émission, azose moke na Didier Lacoste, moi j'ai pas suivi, mais nalobi yango à l'avance aussi, parce que lobi na ozala te na émission na susu, naya koloba lisusu te. Ngai na pasaka batv te, bango balekaka mpona koloba mabe ya bato, kofinga bato. Ngai na profite déjà de naleki opesinga information na plateau, nalobi si ye eza babengaka ni bino botanga mingi, babengaka ni na confirme te ya nabima. Si ye afingi Didier Lacoste, aignore, pardon, ase moke na mvwama, est ce que ye déjà sur bavisa? Olobi yango na conditionnel. Na conditionnel, c'est ça, la conditionnel, c'est ça. Na bongisi discours, na affirmé te, c'est ça là, les mots na conditionnel. Nalobi soki afingi, aignore Didier Lacoste, ase moke na Didier Lacoste, efaye bango Didier Lacoste azali encadré na biso, c'est un patron na nga, abeta na nga, bonisi nga miyaki boye. Est ce que ye asazwi visa? Est ce que esa beti wana bato balave baye oyo avant se moke na moninga fo be omoni bakolobenga papa Herve alobi boye? Papa Herve, il avait déjà joué, bato bakotaki ebele, artiste boye akotaki, bato bayaki ebele. Fally Ipupa abetaki, bato bayaki ebele. Mais yo nano obeti te, yo nano ozwi ta bavisa te ndenge biso tozwaka bavisa boye. Alors faut tozala na babe biso kutu tokosala mpo ngala visa mpe komosala ofundo. Te, tobetaka, ngai nabeta na poto, omoni neti makambo ozokana te, yo na ndeko na nga lobeso yango mambo ozokana te. Sele ozosalanga fiche ata ya affiche ya mopaya toyambi na plateau. C'est ça, botielinga Didier Lacoste pe trop vie nanga. Ozosala biso affiche ya Miyake. C'est ça. Tout à l'heure dans cette émission, olobaki que yo ndenge oza wana, oza fier na yo parce que omema plus de 50 personnes ben ouais. Plus, hein, plus de 50. Baza bandeko na yo te. Ouais, na bandeko na nga na famille, na bandeko na nga. Bon, musique na musique, mosusu na musique te, donc na moto na musique efuti ngai nga. Donc na famille na nga. Ogenda kotonga lobeso trop, pourquoi? Nani ye nani? Lobeso tigre, oyo na kotonga ye trop, baplace olekanaka. Oyo moto omema ye na poto siko lobeso alingaka koyoka yo loba eloko wana te. Lobeso obe lobeso sadika na kiti oyo ofanda, na tuna lobeso question. Chouchou Miyake moto amema yo na poto, alobi yo oza na moya komeme na poto te. Ah, bongo ayaka ndeni? Aboya mpenza. Ayaka na kindoki seka, ayaka apumbwaka kua te, tobeta masolo na ye te. Ya koma kanda kanda, omoni jeune, nga na mpe plus âgé que lui, hein. Si tu me regardes comme ça. Yo oza plus âgé que lobeso? Bah oui, bien sûr. Soko ah. Mais nga naza na baidentité na bango ti lelo, passeport nezalaka pa na nga ti. Soki otali nga, nauti kine, c'est 3 mois, je suis plus âgé que lui. Kelo beso. Ben oui, omonake. Odima te, hein? Omona na refléter bonheur, na refléter merveille, na refléter bonne mine, mais mutu da tozwi yo, totie yo na mokongo, toye no poto, orefléter toujours image. Mutu moni ti ana oni barebelle ya M23, omona moto akomo refléter image wana, ça veut dire cœur na yo eza noir. Badiscours na wana te komema na poto. Non, ma sœur, ngai mpe nde na boye nasalaka bato na bino boye. Ngai na moto te oaider mutu mpo lobi nazosa lunette na nga. Ngai na mutu te na aider mutu mpo lobi na tutela yango tolo. Nzambe asalaka à travers mutu. Soki nakomi otutela yango tolo, nakomi kokanga bénédiction na ngai. Mokili eyebi biso mwana na biso ya miziki yango. Moni nalobi lelo, yango moni ngai nasanganaka na ngai na bamusicien te. Ignorance eza trop. Nzambe ayebi, Dieu est juste na conscience ya mutu. Tu peux avoir des millions, mais ozwi visa te. Soki moninga akatisi yo ebale, ozalaki na mboka mo boza na risque à vie na nde baguerre ekomi boye, ntango mosusu mpe ere osi ozwa mpe balle perdue, parce que Nzambe asali à travers moninga wana po akotisa yo, azwela visa, ameti yo na avion, oye mbolombolo. Tanga kombo, okotisa lobeso, ngai te. Nga nakotanga kombo na ye te parce que il n'est pas, moi j'aime pas les ingrats, il n'est pas mon ami. Yesu alingaka yango te. Yango na biso, soki alingi nga mpe na marteler yango mpe te, na besoin na confirme yango mpe te. En fait, omoni tolinga. Nalingi na nga obeta mpe masolo te. Ebika vie na nga na papi Matalatala, ye mutu ayebisa ngai, ye mutu ayebisa ngai na mema lobeso. Ebika tosolaka su te na papi Matalatala mpo na garçon wana. Nalobi yango na télévision. Vie na ngai ya bos aa moto ya mbongo, vie na nga te, vie na nga aza moto ya mbongo. Nayebisa ye mpe vie kokota mama bamusicien te. Nous, on est des artistes. Artiste na yo, petit na yo nde mo nga mpe naza petit na yo. Soki nasalaki aide, eza mpo na yo. Ah, obengi yango aide? Mais ça aide. Parce que soki c'est vrai que omema lobeso na poto, je crois que lobeso apesa o quand même mbongo omema. Tuna ye, soki tuna ye lobeso soki azalaka ata na 10 francs ntango auti Goma, 1 franc ya Congo. Si, il avait ça. Tuna ye sikoyo ese yo jour outa Goma na wana, oye na avion, ovandaka na ebonga wana, outi na Goma, avion basoda wana oyo tobaki zongo kaka rapide koma Kine mpo okorater mpe capture lobi na ambassade. Moi nalela ma ya miso, nasala prière na nga pour le gars là. Nga nasala sacrifice na nga mpo jeune wana akota na ambassade, bamona ye mpe te, akota azwa visa. Nzambe, nalobi yango na télévision. Toblagaka na bavie ya bato te. Kokasa te so oya ozwi elongi obebisi, ozwi elongi okomisa, on dirait vengadios, soki ase maquillé oyo akóma bongo, so akomi kosilika. Okasi oleki nga na esprit, yo olekanga miyaki na esprit, nga fumuki mbondo. Yo longa na sala, yo kosala ngo nga. Toi, tu avais fait un groupe à Kinshasa, non? Osalaki orchestre to qu'il fallait orchestre. Toi na ezali te na bana ye. Loba lobeso. Ntanga kombo te, j'ai pas le temps. Nabi boye, yo olingi boye, yoka Marlène, yoka naloba. Nga fo naloba, nga na yuma ti. Mais tanga koma lobeso. Zela naloba nano, zela naloba. Marlène, nga naza yuma ti. Mais vas-y, cite son nom. Marlène, moi je suis responsable. À part ça, baeffort oyo basalela bango mpo bavie na biso Werrason mo nde bafula bango, bafula neti namoni lelo. Napesi bato ya yolo basunga Diego Kawa passant na profite, napesa message oyo. Namoni image moko ya Diego, ça m'a fait mal. Fai na aide nanga ata Diego, tobetani pa Adolphe. Namoni Diego, nayoki pasi. C'est la même chose, les gars. Ye pa ekoki kokóma bongo, na souhaité bongo te, mais akoki kokóma bongo. Marlène, toza reconnaissant na vie. Non, naloba boye te, mais naloba avec beaucoup de regret. Naloba mpe ya suka, soki aoleka na te, afinga nga, afinga nga, ana eloko oyo akofinga nga te. Oyo ye aleki nga nango na vie eza te, afinga ne nga. Mais ngai nasala groupe depuis 2013, lui asala groupe na nsima na nga, akoka te, akata boma orchestre, asundoli orchestre, akimangi na ovanda na Est. Azalaki leader ya groupe na ye. Bango bapesa bango basuccès mpa bavie na biso bawera. Nga bapesanga succès wana te na baorchestre oyo nabeta. Mais moi nasala baeffort na ngai ya mwana mobali, nasala baalbum oyo ye na asala ta album te, ate sala bagrand succès te. Moi j'avais réalisé ça. Ngai na mboka na responsable. Moi je suis père des enfants, je reste avec ma femme à la maison, naza marié na mboka oyo na stabilité ya vie oyo naa nango banda na po toti Kisasa. Ye nanu ata linzaka te. Et puis ngai nasala sacrifice na nga, nasala démarche na nga, nakata bapongi na nga, natika bana na nga na poto, navanda 2 mois na Kinshasa mpo ye mpe aya poto. Parmi bamusicien na nga nde bayaka poto, je me suis arrivé ici à France, batunanga mpa concert na Gloria Olangi. Première émission nasala, omemi lobeso ngulu na boyango, naloba aza ngulu na nga ti, aza invité na nga. Mabe oyo nga nasala yango wana, na baza invité na nga, na invité ye. Toye na ye, tobeti ne mpe concert, tobeta na Paris awa. Mabe na ngai nasala mpo natangaki ye, bato bamona ye, biso na ye na Roissy nde tokokita. Alobi ana prier comme: "Ah Miyake, je vais commencer à prier ton nom chaque jour avant de dormir. Eloko osali nga na ngai, nakufa." Bamasa na nga kuta bamaison me bapesanga condition avant bamema nga poto, nakota na baorchestre na bango, bafilme nga. Aloba na nga Héritier, natanga mpona bumba yango to abana tala kutu bahéritier wana, yo kutu oyede nga facilement. Héritier apesanga condition wata, alobi na nga avant bamema nga poto, fana na orchestre nde nasala test, bafilme nga. Comment kozala ingrat? Naleka na émission Mige Niema, napesi exemple afi na biso Wazekwa, yabi te eza neti nde na ngai na ya na Lobeso. Lobeso so aleki na TV, azalaka na gratitude, afinga nga te. Marlene, mabe nasala ngo wana mpo naloba exemple, mpo bapesi nga exemple ya Wazekwa ndenge anondima Fally Ipupa. Le gars aleka na télévision, alobi Miyaki ya pilote, ye moto akumbaki avion, akoma kosindika batangele kukombo na nga te na plateau. Et puis après wana, so azalaki mécontent, soki aza conscient, mwana tombola telefone na ngai na bini: "Mon frère, so omoni nga naloba ye mabe na émission ya Mingi, excuse nga na frère na yo, tokowela eloko te. Nalobaki yango mpona koignore te." Abina mpona opesa exemple ya bagrand frère noyaki na bango te, opesi exemple na ngai nabi te exemple no, parce que oza musicien, bato bamona ngai na to tokitaka na Roissy, oza musicien, toyaki nzela moko na groupe na ngai, tobeti na Grèce, tobeti na Paris. Napesa exemple no mpoza artiste musicien. Lui, il a pas aimé ça. Alobi ke fai napesa exemple ya bandeko na ngai to ya bandeko ya bato mosusu. Nasenga excuse na biso na baba mabe, elimbisanga. Tosolani une heure du temps. Die aa likolo ya juste Marlin, soki mamona oloba na kosi as'épanouir na mboka oyo nga na. Donc makambo lelo Fally Ipupa asali na bakoya na babendoson bapoto, koya na ba Adriche ya Tipotipo na poto, aye so na banani, aye na balofombo na poto, aye na bamontana Kamenga na poto, c'est-à-dire yo C'est la même chose. Yo Miyake Chouchou osala yango avant Fally. C'est la même. Omema Lobeso na poto. Avant. Ah. Nabeta na ye na Wenge te, toa na lien te. À travers vie na ngai, Papi Matalatala aseleleli ngai, alobi na ngai Miyaki ede. Ata moto afuta mbongo. Non, Matalatala déjà naopesanga mbongo déjà. Vie na ngai azalaki neti mécène mpa na ngai, vie asunga ngai yani Marlène so osunga yango, osunga yango bisinga Miyaki na besoin frère na nga to petite sœur na nga moko boye aya. Marlène, je vais faire so na groupe concert moko boye ezoya na tournée moko na komema ye à travers. Ah, Marlène aleli nga na mimi oyo deya Matata apesa ngai eleki, nga naza coopéra te. Oui, à travers ntango mosusu atali baparcours na bango, ah, ata mosusu bamontana tobeta na bango, bavie na ye babe atali baparcours, ou bien mpe mutu moko mpe ata mosusu mpe aplaidaki mpo na ministère moko. Namona ve nanga Kofi Aliba, bamikolo azoyemba badanger na bainternet, bato baose plaide mpe baloba: "Papa Hervé, memela biso ata Kofi Alibaba na poto." Soki asali yango, kasi ya mpona bato wana balelaki ti ngai nasalaki mpona ya Papi Matalatala. Oya Papi Matalatala, ye mo aza millionnaire, ye mo falaki ezwile visa te, mpo ana ezwilaki visa te. Papi Matata aza millionnaire, aza mondele. Ayaka poto awa, bon, ayaka poto azwaka visa ndeni? Ayaka poto azwaka visa ndeni? Marlin, po visa eza mbongo te. Tu peux avoir des millions, mozwi visa te. Yo ozala reconnaissant. Et puis bato bacoopérant oyo basala bamambo bavoyage, bamela bato bambongo, oyebi yango, opesa ye bambongo. Bien sûr. Ça veut dire que soki moto azwi no mpe visa, ata opesaki ye mbongo, ata opesaki ye mbongo, faut ozala reconnaissant, comprendre. Donc tozala na kibomoto, tokanga babénédiction, tolinga kobimisa kopanza babénédiction na biso te. Ye mpo azala béni, reconnaissance eza bénédiction. Ngai na problème mo te na ye, mais ngai nazaka fumu, ngai nasala sacrifice, natika bana na ngai na poto awa pendant 2 mois, y compris na ye na bajeune na ngai to bamusicien na ngai baza a tout bayebi yango ke noko oyo asesacrifiaka mpo biso toya mboka oyo. Musicien na mo tako opase na télévision, aignore so, aignore nga bongo ya neti lobi na ntongo fa monaki sasa. Voilà, j'espère que bato bacomprendre. Mpo naza jeune, Marlin, nakata te, naza jeune, nakotya mpe famille na nga mobimba nde nazali na contrat na tie mpe na famille na nga tout toye na biso poto, parce esangani nga na nga Michael Jackson na Congo te. Nakoya famille na nga mobimba, toye na biso mpe poto. Mais ntango nasala yango te, natie bana oyo tobetela bango musique, y compris na ye, mpo na sauve ye. Nayoka mawa, babisi nga batiela ye bapoison soki combien de fois. Eloko vie na nga Matalatala ayebisanga, mais aujourd'hui tosola su te na vie na nga Matalatala mpo na ye. Naoyebisa vie na nga Matalatala, nga na Chouchou Miyaki ekangami na gauche, efungwami na droite. Aza vie na nga, je suis reconnaissant, je serai toujours reconnaissant vers lui. Asala mingi mpo na ngai, il m'a beaucoup soutenir na otia babusa na ye te. Mais soki vie akanisi ke soki ye aza te, nga Miyaki na sili, ngai nabeta na nga musique ya défi te. Wana alobi yango na télévision quoi. Ouais. Ok, yo beta no. Parce que naza na mauvais souvenir yango nalobi boye. Toto kosa une heure du temps ka siko déjà. Chouchou Miyake. Ah, olobi singa na Marlène. Tosola un peu ozoba nde tellement bien no ata poso okata émission te. Te yo olinganga naloba boye. Kala selo okotela nga voto okata émission. Bon, bato naza désolé quoi, so bato bamoni nalobi mabe, mais nalobi nanga bien, nalobi la vérité. Olobi mabe te. Parce que je suis mécontent. Olobi mabe te. Ngai kutu ekamusi nga komona ke, c'est-à-dire ndenge lo ofali amema bamontana Kamenga, babendoson, badrisha Tipotipo, donc c'est-à-dire yo tosala kutu avant Fali. Ngai elekeli ngai et puis je te félicite. Voilà. Depuis. Non, linga to changer un peu chapitre. Nasi olanda mpe actualité musicale ndenge elekana na mboka, tomeka mpe mwa kobrosser actualité musicale. Nayebi ozala no trop polémique te, mais ezaka likambo opesa avis na yo. Nde nalobi boye, eza mpo bamasa, bacollègue babanga, bamasa bakasa te nga na rayuma. Nga mambo bango basala wana, moi aussi je peux le faire. So nasala yango te parce que naza na une grande famille oyo eza ya respecter. Faut korespecter famille na ngai, yango mo nazala na maîtrise oyo. Et puis naza na famille, vie na nga, famille ya couple, vie na nga ya couple na nga, il faut na respecter yango. Et puis na respectaka tout le monde na mokili oyo, yango nazala na attitude oyo. Mais je suis pas un yuma. Tout le monde. Je suis pas un yuma. Bato bamonanga yuma te ya Lobeso déjà toyoki. Surtout likambo ya yuma na matelo, bato bamona yazalaka calme, alobaka te, yazalaka te po bamona nga na banganda na bango te. Oyaki nde kotombokela l'émission na te. Yo ningo otuninga question, na profite naloba po lobi na osala nga ta biso émission te. Lokola bomona nga na banganda te, place bokenda kotya badrink, bokata te, boleki nga na esprit. Lokola bomona yanga mpe banganga na bino te, place bokendaka kosimba bakisi, yango bebisa bavie na bino. Yango lelo bozwa baretour mosusu aza na poto, mais ozwi mpe na mokanda, mais vino ebongaka te. Oyo yo mo sambe kenda na église, sala tubela olokoma na te, fokoma obetaka masolo ya bamusicien mosusu, okomi donner des leçons, okomi analyste. Yo mona yo artiste moko boye, yo kuna ozalaki kuna na Est ya Congo, ngo osala analyse oyo mwa oloba o musique ya Congo, bamusicien babomaka bato, bapesa bazwa bato bachance. Fallait osala yango kuna na Goma kuna te, mpona osalaki émission kuna te. Kuna mpe batv yali, bainternet mpe bazali. Okomi na poto, okoma mona ndenge nakomi da na poto nda, c'est fini. Papa, tu peux avoir des documents na Europe, mais soki wana makambo te, stabilité oya te, ogalera kaka mpena. Oya na ndako, makambo tout, mais ozogalere mentalement, ezobebisa elongi, ekomisa moche. D'accord, voilà, Timba. Merci. Ah, Je sais pas si Olanda est sortie médiatique ya Koffi Olomide na Congo Top. Ezani Congo Top, chaîne moza na Kinshasa ya Christian Lusakweno. Top Congo, ouais. Top Congo FM, voilà. Nalandaka ngo vite fait, mais na vandeli ngo vraiment te. Koffi Olomide, depuis un certain temps, il ne jure que par le nom de Ferre Gola. Il ne jure que par le nom de Gaulois. Eza nango mpe mabe te, eza choix na ye, moto apekisi ye aza te. Mais eza na question moko batuna ye Koffi Olomide, bayesi babi mpo na yo, bamusicien nyonso baleka na Quartier Latin, c'est qui le meilleur musicien, c'est qui le meilleur musicien pour toi? Alobi meilleur musicien mpo na ye oyo baleka na Quartier Latin baza mibale, Ferre Gola na Cindy Le Cœur. A mentionné komba Ferre Gola na Cindy Le Cœur. Ce n'est pas fini. Nous avons regardé la sortie médiatique de Sam Tshintu, monsieur Samuel, oyo toyebi abeta pendant temps molai na Quartier Latin. Napesi ye mbote, ouais. Sam Tshintu, il a beaucoup donné dans Quartier Latin. Sam Tshintu asepelaki na réaction ya Koffi ti. Alobi comment bakotuna Koffi Olomide meilleur musicien leka na Quartier Latin, atanga kombo Ferre. Bo mosala oyo bango basala ezala ya pamba. Notaka tisa mission oanalyse likambo wana ndenge nini? Est-ce Koffi fallait atangaka Ferre ye moko, yango wana basepeli te? Koffi fallait atanga mo bamusicien ebele. Banzoko soki bakobunda, matiti eyokaka pasi. Bitumba ya bolingo, toujours motema ezwa bachoc. Je me souviens chaque fois Rodi, ata nourrisson soki eleli, mama na mitungisaka mpo na ye. Ngungi aswi mwana to nini? Eske pompex etoni na masuba? Nalengela mpo Nzambe abatela bebe nanga. Nakendela bakilo, nakutana na docteur, apekisaki ngaki nini? Ayebisaki nga aliaka manga esende trop, tondelo ezanga te, zo elongwa na monoko e. Pourquoi lelo vraiment komi obude, okotisi badésert na territoire? Ah bébé, si je savais, mpo nalingaki nakoma nanga love oyo. Otala lelo nga sija lico na quartier na biso, mobali akima ye, zoka bilelo bebe nanga na kendela bakilo. Nayembi banzoko soki babunda, matiti emonaka pasi. Marlene, nga na neti matiti nabeta na Quartier Latin te. Nga naleka na Quartier Latin, nasala soki 3 mois, soki 4 mois. Nayemba ta album te, nalongwa na ngai. Donc nayebi mpenza esprit ya Quartier Latin te, naza trop Wenge. Mais avis na nga, ndenge asilikaki wana, il a raison de se fâcher ou fallait pas silika? Oh, ye raison na yebi yango mpo ani asiliki, nga nakokota. Asiliki parce que Kofi atangi ete atangi ka Ferre Gola, puta Ferre Gola asala 2 ans kaka na Quartier Latin. Oui, mais nga na sikoyo nakokota na vie, avis na biso Kofi Olomide te. Ntango mosusu vie na biso. Kofi Olomide, avis na yo ya Kofi te. Avis na nga, bon, nakoki kojuger te, mais vie na nga Quadra ayebi le pourquoi aloba bon, c'est que mpo na ye meilleur musicien bango wana tangi papa Hervé na nani na Cindy Le Cœur. Donc mpo na Manda Chante oke kodéclarer te, et pardon, excusez-moi, Sam Tshintu oke kodéclarer? Akoki kodéclarer ndenge adéclarer wana mpo abeta na Quartier Latin te, ye mpe eza avis na ye. Ouais, nga nakokotela vie na nga Quadra te to vie na nga Sam Tshintu te. Bon, lelo mpe soki nga mpe nabetaka na Quartier Latin na ngai mpe na budango, mais tema nabetaka na Quartier Latin te, tonima avis ya leader ya Quartier Latin. Donc tosala ye, totika vie na nga Sam Tshintu na préféré kuta aloba na ye te mamba bongo, aloba ne mamusu wana eza vie ya leader na bango. Aforce na mosala tosala na Quartier Latin. Monde yango eza na ingratitude. Lelo Kofi atanga nkombo na ye te, kokumisa Ferre eza mabe te. Il n'est pas contre Sam Tshintu, alobi yango, aza contre Ferre te, mais esalaki eka mpasi koyoka Kofi atangi nkombo na ye Sam Tshintu te. C'est pas fin du monde. Vieux asala baeffort na kwa na ye, abunda, asala makambo, basala baacademia, vieux abetaka bandule ne na Kine, biso toyebi valeur na ye. Asala baeffort, acontinue carrière na ye, abeta, bakalikilaka kutu kaka te, kaka tobetaka pa Kofi Olomide, tobetaka pa Wera. Yango omoni bajeune yango bile bakoma tambola, biso to bamisa wenzo Maison Mère, bamisa Maison Mère. Après Maison Mère, vous avez fait quoi? Tosala baeffort na biso, biso moko. Moni ngai nabeti baalbum na nga, lelo naye kobeta concert na vie na nga Didier Lacoste après soki 13 ans, soki 14 ans, na ye nandimi nabeta ne musique. J'avais fait déjà des efforts moi-même, nasali baeffort na nga. Bato totika kodiembela kaka baplace oyo tobetabeta. Bapapa Hervé baosala bacarrière na bango te, batuni nde histoire na émission, parcours obeta, parcours ndenge nabeti parcours, mais je suis pas obligé oleka na télévision nabetaka kaka bamasolo baplace tolekaleka. Bamaster ebele, surtout bagénération ebele batikalaka lokola ve na biso de la forêt abeta biso kolela ya bana, oyoka kolela ya mwana, okomomona kaka otie limité wana. Yo sala baeffort, sala baeffort mpena, bunda, sala mpena musique, koma na niveau ndenge le tomoni. Na apesa exemple mabe te, Héritier, namoni Héritier azobunda. Vie na biso de la forêt bafulaka ndenge mona bango te, mais aujourd'hui il a son groupe, azobunda, bazoya bapoto, babeta baconseil, puis oui, je le souhaite, na souhaite na banano Héritier nanu, na banano Héritier, nga na banano Héritier, Héritier na nga natangi nkombo Héritier, Héritier na souhaite na bonne chance mpona concert na ye oyo abeta na Dome de Paris. Je lui souhaite bonne chance, aza na baami na ngai mpe ebele wana mpe azokoencadre, c'est bien. Moni nga alingi baguerre ya bongo, et puis bonne chance à lui vraiment. Bato nga nalingi bato. Babunda. Nga natangi nkombo ya Héritier mpo nayebi Héritier comment il fonctionne, natali baeffort aosala. Fabregas mpe abundaka na boyango te, mais natangi nano Héritier po aza na concert récemment. Tokomélange bango te, nde bakomi baadversaire, non. Te, bango baozobeta na Kings week-end dernier. Nayebi te. Fabregas na Déplique baprésente album na bango Les Inséparables. Nayebi. C'était le samedi dernier. Ah ouais, eleki bien. Wana bino boyela mpiaka na gymnase de Maribel na Lacoste. Bino te, bosangisanga te. Ozalaki wana. Te, bosangisanga bongo te, bosangisanga bongo te. Ah, babetaki, eleki bien. Okangisa ye demi pomba, mama Bita, je t'aime beaucoup. Babeti, eleki bien. Oui, basali sortie officielle ya album na bango Les Inséparables, Fabregas et Déplique, ezali. Ah ouais? Très très bien. Ah ouais. Est ce que oke lisolo ya Poison? Poison nini nango? Oke lisolo ya Poison? Malin viana biso vérité, franchement, tellement nazo respecte trop mpe na respecta yo depuis. Omoni nga nde na boye, makambo ebele nayebi na yango te, nayeba na yango te, bainformation ebele ezobisa nga ngo. Ngai nde omoni nga boye, nazalaka pene, on dirait na monde mosusu na musique. Mwa moto omoni ya bapolémique ya ba oyo actualité oyo babenga nini mikolo rodi, bakoma babenga nini eloko mo ekoti, babenga actualité, matière. Je connais pas hein. Franchement, Dieu me voit, nayeba na nga te. Donc yo tozo informe nga neti mambo ya Poison, loba na. Oyo solo Poison te. Ya nani? Roger Ngandu, directeur ya marketing ya Papa Chéri. Nayebi te, mama. Papa Chéri mpe nayoki obeta kuna, bonne chance à Papa Chéri. Naozela Tolbert solo, soliste en diabète, Tolbert solo. Ah, naozela mpe Nzambe asunga bango, nasi bazwi da bavisa. Roger Ngandu, qui est le directeur marketing à JB Mpiana, lors de son bref séjour ici en Europe, aleka na une émission, je crois, ya Pacho RFI, na studio ya Basket. Azobetaka lisolo, en tout cas lisolo wana pende. Pacho RFI mpe lelo mpe namoni ye mpe so natali mpe nakata te. Bref, na Pacho RFI mpe namoni so ozofinga mvwama. Pacho RFI raisonne ata na Didier Lacoste, tokokende Lwanda na yo, tokomi na luka lufu. Bis tokomi na frontière ya Luanda. Après tokota Luanda, bakanga Pacho RFI. Lacoste alela, ye moto amema ye 2010. Susi mpena Pacho Ife, tokende kaka Luanda, série Luanda, série wana. Surtout natali émission moko, Pacho azofinga Lacoste, je sais pas soki bawelani, esalinga mpasi. Non, mais Lacoste azala motema malamu. Esalinga mpasi. Pacho, Ken Piana, susu aussi bamaster Ken boye, place towuti wana, aza vie, tozala na mwa baréserve. Ken Piana, yo moko oyebi, na koloba koboye te na TV, ye ayebi mpo toyebani. Omoni, toyebani mpenza, bato basérie wana, Ken surtout Pacho, esalinga mpasi na se souvenir. Lacoste alela, abimisa mbongo na ebele boye mpo kaka bambila na batika Pacho, mpo azalaki na visa te. Biso tozalaki na bavisa, batiki biso toleka, ye banga balekisi na ndenge ya système. Eleka nango bongo. Finit kutu, Finit paseki Lacoste. Finit aza musicien te, ere azokata baboudin. Afingaki yo nini? Ere azokata baboudin. Finit aza musicien te. Finit bolanda te. Finit, ngai muna nda opesi bavocal pa Adolphe, tobetani pa Adolphe. Finit aza ne musicien te. Biso mona musicien neti catcheur bongo wantara wana, masta na ngai, ngai nde toyebani, kolanda nano te. Yaka ofinga ndenge aloba bongo, mona benga papa na betaki o prise, ya betaka mvua maprise, apetisa Lacoste. Finiti bolanda mino te. Finiti, ngai namona neti mutu moi poto mpe yosaka na mikili oyo kayo ya 4 heures. Nazonga lisolo ya poison mpo tosisa émission. Wantaka napesi ye mbote. Finiti, continue na yo bono obeta. Te, na obete nini? Ye aza musicien te. Te, na ozongisa te, ye aza musicien te. Wantaka apesi mbote na mare abala voi momi kuna, bazala na reine. Napesi wana mpe na master na ngai Tiangu, nga na ye napesi ye mbote, olanda na bino ye te, toyebani. Roger Ngandu qui déclare que omoni basérie JB na Wera bayokanaki makasi, basérie bazopréparer concert ya Stade de Martyr. Roger Ngandu alobi ke musicien moko boye abenga ye, atangaki koma musicien yango te. Alobi musicien moko boye abenga ye, alobi ne bino mpenza bokocoopérer na Werrason ndeni boyebi te. Werrason, ntango bozala na baguerre makasi, Werrason alukanga totiela JB poison. Oyebi eloko wana epelisaki moto makasi, voire même toremarquer mpe na matanga ya mwana ya JB Mpiana, Werrason azalaki na Kine, mais Werrason aki koassister moninga na ye te. Ah ouais, ah, je sais pas, Marlène. Bongo Roger Ngando alobi bongo kwani? Oyebi ke esali bato nyonso somo. Bon, toyebi te, Marlène. Place omoni musique nde nayebi soki ya musique mpe tolingana pe te, mais moi j'affirme rien. Nakoki koaffirme te. Vie na biso de la forêt na omoni boye, akosala moninga nde moye, basalaka baguerre ya danger, baguerre ya danger kutu elepe ya bato ku neti bakufa, mais batikala babomana te. Donc je pense pas eza nango bongo te, eza nango kata mosusu. Roger Ngandu mpe koza azwaki information moko na diabo towana moni. Moi je traîne pas avec des musiciens, na ignorer bacollègue na nga te. Nalingaka bango nyonso bien, nalingaka bango nyonso makasi, mais j'ai pas le temps vraiment. Nalingaka monde na biso, toza na buzoba trop, tokota na vite. Bango yango ninga approcher. Nga mpe nde naboye, nakobanga musicien nini? Ah ben, je sais pas. Marlène, neti nga boye, nakobanga musicien nini? Nazalaka awa na poto, nayaka awa soki nalingi, nazonga lobi, nazongi nakini kuna. Nabangaka bango te, narespectaka nde bango, mais kobanga te. Na respectaka nde bacollègue. Alors temo toza na monde mo, toza na baéducation moko te, toza na ba boyeboyeboye, toyamoni mpo tostafe ata tobaya ta o vert ozwanga te. Mais Roger Ngandu so aloba ebongo, fa rectifier yango. Je pense pas baloba toute vérité n'est pas bonne à dire. Elo mosusu koyoka na libanda, yo olobi mamo na télévision, zwi bato osala neti kokokabola bavie, c'est pas bien. Bango bauta banda bomwana. Moi je souhaite pas ezala bongo na osenga na bavie mpe ezala kati na bango. Je pense pas papa Chira kokroire na mambo ya bongo nde nayebeli bango ki amitié na bango. Namonaki yango jour basangani na Martyr. Ah, non, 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 na regretter jour nazalaka na Paris, fe nazala mpe na Martyr, natala bango mpe nandi tona otala bango na bakermesse tant toya bana mike. Donc baza bavie mo basali histoire moko, to reconnaître yango. Ntango mosusu jour Nzambe akobenda molimo moko na moko, un jour nde tokóma reconnaître bango, y compris na bavie na baKoffi Olomide. Nayoka mpasi so ye moto azoignore Koffi Olomide, nayoka mpasi lelo mpe nakomi yoka mpasi so ye moto aignore Fally Ipupa, moto aignore baFerre Gola. Moi ça me fait mal, baeffort baosala, ndenge bakomi place baotya musique na biso, toa bato, faut to encourager bango. Est ce que lelo na musique ya Congo, numéro 1 azali, azalaka? Numéro 1 azali, ye moko ayebi, public mpe ayebi, nga mpe na nayebi nde te, mpo nga mpe naza artiste. Oh, zela, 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 Chouchou Miyake, mais ntango ozoconfirme likambo, se koyebi yango. Mais Marlène, ata nga soki obungisi chapeau oyo oyebi nanga, Marlène, omona chapeau na nga vert citron, soki namonaki yango, na bawi, namonaki yango na régie. Sikoyo na bawi, namonaki, omonaki yango wapi? Te, nayebi kote namona ye te. Sikoyo nde toza boye, se tozosala course, tosali course, nga mo déjà fada bapublier biso. Soki nga tokimi no mbangu, nakoma liboso no, tokoma liboso na nga avant bapublier biso. Yo mofo ebandaki, yo koma liboso na nga ti. Donc yo oyebi ke numéro 1 na musique ya Congo azalaka, mais oyebi nde te eza nani? Te, nayebi na ngai. Ah, oye mpe numéro 1. Bah oui, toza na course, biso nyonso toza baartiste. Nayebi, mais na ta nasala publicité ya numéro 1 te. Eza yango pub te, okoki mpe koinforme nga. Te, nakoki koinforme te. Nga sikoyo naza thermomètre te. Wana bato bayaka kosala baanalyse na masolo ya bamusicien mosusu awa, bango basala. Azali te numéro 1, azali. Azali, oyebi. Mais numéro 1 ngo mpe, numéro 1 ngo mpe aza talentueux koleka baartiste nyonso te, mais aza numéro 1 na opportunité. Bon, d'accord, ata. Oyo azwi lelo. Te, okotanga kombo te, mais dis-moi, numéro 1, en fait, bozo classé numéro 1, c'est par rapport à quoi? Par rapport à quelle réalisation? Oh, ya sali ke baninga basali te po bo classé numéro 1. Marlène, bon, nga naza mi artiste musicien. Ya neti otuna joueur, joueur akimi 90 minutes, ameli pema, yo tuna omeli pema boye ndeni. Nga aza musicien, nga nayebi badetail mosusu nga nakoloba. Nga, moi, je suis pas na liste, na mpe fanatique na bango te ya banuméro 1 na banuméro 2, banuméro 3. Baza juste kaka bacollègue artiste, na respectaka bango avec beaucoup de respect na considération ebele, mais j'ai pas le temps ya kodétailler, nakoma kosala bamerveille na bango, po bango batika kosala bango. Nga te, bango bandima basoutenir kutu bato baa bafaible, mais biso tosalaka baeffort. Omona jamais soit disant baartiste na baotanga kombo na nga te, mais moi, je lui reconnais makasi, je suis très intelligent. En fait, ozojongle nga vraiment na bamo. Marlène, biso oyebi eza. Artiste, eza mwa mpasi po pala. Eyebi na artiste moko na album na nga oyo, nzembo moko eza awa, mariage, nayembeli yango Bob Mboba. Napesi ye mbote, napesi mbote na Roberto Mukabai. Eza na artiste moko mboka na biso, aza parmi baartiste baa na actualité lelo, baa na succès lelo. Bapesa biso, bapesa nga 20 000 po toyemba ne nzembo oyo mariage. Mpe baopesa nga, bapesa nga 20 000. Bakutani na boss oyo, moto nayembeli nzembo, Bob Mbo, bazaka frère na nga, azali ye asalaka nde na présidence, aza directeur ya na présidence. Abisinga miyaka, ebenga artiste da, tosoli na ye, tozalaki na ye libanda na pays moko. Mais artiste oyo andimanga na rate 20 000 po toyemba na nzembo. Oyebi mpe ye aza grand par rapport à moi. So toyemba na nzembo na nga moko, oyebi ka promouvoir nga, soyebi yango. Nga nango ozalaka koma numéro 1 des fois. Te, tozonga wana oyo naloba no mpona soki ya misi bamusicien. Te, eza problème te, Chouchou Miyake. Yo outi kondima awa. Artiste anaboyani koya studio. Yo outi kobalanga ke esa elo te, yo outi kobalanga ata studio te, ozala deya Chouchou Miyake. Nga mpe na ntango ntanga mpe komona ye te. Te, mais yo sikoyo outi kobalanga awa ke oui, Marlène, numéro 1 na musique na biso azali, mpe yo oyebi. Nayebi ye, oui, mais na na temps te. Kombo na ye. Te, na temps te, na otangeli yango. Ebosonga na biso sikoyo ke numéro 1 na musique na biso aza na ye te. Wana yo kasi eza opinion. Non, mais nga aza artiste musicien, natangeli yo, nalobi no etake fanatique te, nalobi no etake artiste musicien. Faut to reconnaître baeffort ya baninga. Numéro 1 yango par rapport à quoi? Par rapport ya baréalisation ya makambo nyonso. Omoni nde tozobeta musique boye, yaki na mama moko boye, tozalaki bapapa oyo bazalaki ba numéro 1. Ezali na mama moko boye, Wenge ebetaki ya moto akomeka te. Lelo sikoyo na akoma. Yaki na mama moko boye, yaki na mama moko boye, napesa exemple, na mama moko boye, vie na biso Redi ya misi asala basuccès, moto akoloba te. Tu vois, donc chaque chose a son temps. Moto aza tour na ye, tour ya bato ya lelo mpe bazali oyo baosala, baza au top. Omoni bazali, nga sikoyo na temps te na banda kotanga bango, nakoma ondike nakomi pro artiste wana to pro artiste oyo te. Moi, je suis au milieu. Ngai, baoyo to bazosala succès lelo, baza bacollègue na nga, bagrand frère, bapetit frère, bamaster bazali. Ndibu mpe abetaka bagénérique ya makasi. Esalaka basuccès mpe. Akoza mpe numéro 1 par rapport baréalisation bagénérique na ye. Te, nga sikoyo natangi mpona bambo bongo te, ye nakotangi wana. Parce que numéro 1 waza par rapport. Te, masolo na obeta ya niveau na ye wana te. Kasi eza. Ya niveau na ye te, niveau na obeta yo moko oyebi na Marlène, j'ai pas le temps. Oyebi nga Marlène, ye mpo na bibongo Marlène. Ngai, mpo na nga, numéro 1 azalaka te. Yo, mpo na yo, mpo na nga Marlène, mpo na ngai, bagrand frère oyo baosala basuccès lelo, ngai natikala kobuda ata musicien moko te. Te, ya naloba, nai naloba mpo na boyi kotanga, nai na explique pourquoi naboyi kotanga. Natikala kobuda ata grand frère moko te. Musique, il faut bapromouvoir yo. Musique, il faut basoutenir yo. Musique, il faut batia yo poids. Namona bagrand frère baotya poids na baartiste oyo, d'après mwana mona bango baya bafaible. Baartiste to bagrand frère basoutenaka mingi wana baza bafaible. Bajeune ebele, omoni baartiste oyo baza lelo au top na Congo, baosoutenir bajeune ebele. Toya bagénération moko, mpo na ngai namona bajeune wana baza na bango bafaible. D'après mwana baeffort nga asalaka, so sikoyo grand frère moko aye pena abandi kochapeauter nga, même ve na nga Didier Lacoste. Mais peut-être yo, tu n'es pas t'approcher. Mais nga na approcher na banda koya okembela bango na fa na plateau boye na bamoskino na nga boye. Marlène, nakoma faible bongo? Non. Non, il y a un prix à payer pour ça. Non, mais yango na bi yango nalobi, kasi bango bakumisaki numéro 1 na bango. Donc nga naye na bamoskino na nga boye. Nasenga okumisa. Zela mère. Naloba otanga. Marlène. Kombo. Marlène, naye na bamoskino na nga boye. Oye Brodi, obakiseli nga rien, nandokumisa yo te. Bango baoyo wana, bango bapesa bango baespace, babetisa bango baavant partie, bapremière partie na baconcert na bango. Bomonaka monaka bango baya kokumisa bango, mais ngai bazwa bavisa. Bamisusu bazwa bavisa. Ah. Bango kutu bakokumisa bango. Nga sikoyo nde na boye, bopesanga eloko te. Boyedanga na ni visa, boyedanga na ni mbati, ni voiture, ni koposte ata fiche na nga. Bomona kutu eti Chouchou Miyake wana arésistaka te na musique ya Congo, mais na bakuzu botonga nga, naozoyoka yango mpe. Ah, petit wana asali nini mpo amema bamusicien na Poto? Nayoka yango, nayokaka nde bolobaka, bopesa bamusicien bino baexemple na nga, mais na télévision otikala jamais kopesa nga pouvoir wana. Siko nga na ayuma, nga nalati pantalon na gauche to ndeni mpona yamba mona na kokumisa bamusicien te. Moi, je reconnais na kuzu na oyebisa yo, mais na plateau boye na kosala na ngango te, oyo etya polémique. Moni musicien mosusu omona ah, yalobi ye numéro 1 ndeni seke biso mpe batakoto toyini ye na yo, tombe na piège, eh? Comprendre nga. Voilà. Moto na osala carrière na nga, na besoin bato nyonso balinga nga. Très sage ta réponse. Merci. Mais neti nga vraiment, mpo na nga, numéro 1 musique azalaka te, parce que Ah, oui. muna moto aza Mais nga danger. na confirme azali. Muna moto aza Te azalaka momentanément. na baréalisation na ye. Marlène, champion du monde pour le moment, champion du monde ya baéquipe nationale ya football, c'est Argentine. Mais champion du monde il y a 2018, c'était France. Champion du monde à 2026, ezala pays mosusu. Champion d'Europe, pardon, champion d'Afrique des nations, aujourd'hui, c'est la Côte d'Ivoire. Donc c'est la Côte d'Ivoire, ye moto aza numéro 1 aujourd'hui, mpo moto azosimbi trône. Mais c'est pas dit Côte d'Ivoire aleki biso bakongo, aleki bapays tout tetete, mais ye aza au top mpo moto atozwa coupe lobi. Azwi coupe parce que ajoué na compétition. Ajoué na compétition. Biso na musique na biso. Te, tozalaka na compétition, toza na compétition, Marlène. Compétition yango. Te, toza na compétition. Na bacritère nini? C'est ça. Critère nango yali C'est un critère grand nango. débat, soluki mpena débat o, c'est un grand débat. Te, critère tosololaka kicongolais, kikinoiserie mpe mpe, malgré oza professionnel, yo olingi tokende wana professionnalisme. Te, totikala biso yango kaka. Ouais, te, mais tosoli na kikinoiserie, totya compétition te. Na kikinoiserie, compétition ezali na baréalisation. Nga mpe na poine na otuta tolo na nga boye lelo, na oloba parce que na réalisa mpe oyo na réalisa na niveau na nga, bamusicien mosusu baréalisa ngo nanu te. Donc kotia na nga, naleki bango mpe, tu comprends ou Ah, pas? Donc c'est-à-dire kota ya sikoyo mpe oza mpe numéro 1 mpe ya Na baoyo nga basalama mo, nga asali te. Yango nazongisa o ke numéro 1 ya musique na biso, numéro 1. Te, na en général sikoyo eza na bato oyo musicien na musicien. Te, eza na bato sikoyo baza na il y a des artistes na réalisation na il y a des artistes. Yo omema Lobeso Mpota Tigre na Poto avant que Fally Ipupa amema Bendoson na Poto. Oui. Donc, yo osala réalisation kutu avant Fally Ipupa. Oui, mais ye asali yango, ye asali yango sikoyo ebele, ye asali yango sikoyo ebele te, ye asali yango sikoyo ebele koleka ngai. Ferre Gola asala yango déjà, Fally Ipupa basala yango koleka yango, bavie na biso ba de la Forêt basala yango déjà, mais ta mosusu oyo asali yango lelo oyo Fally Ipupa asala. Ferre Gola na génération na ye aza le premier artiste oyo amema bajournaliste na Poto. Ah, oui. Hélène Kalema, ba 33 Chitenge. Mais aujourd'hui Ape kutu fara na ye ba Mais aujourd'hui 2009. Ouais, mais aujourd'hui, le jour d'aujourd'hui, soki nga namemi 20 journalistes na Poto, ça veut dire nga nakomi numéro 1 côté wana. Tu comprends ou pas? Tu me comprends ou pas? C'est ça place nga naloba ngo wana. Donc ça veut dire oyo bango baFerre Gola sikoyo, mama bango babiso tosali, bamema bato na Poto, baFally Ipupa bamema na bajournaliste, na baartiste, musicien mosusu. Bon, nga na bagénération na biso na bato na nga mpe nalekileki oyo na baye te, oyo na bamemi te. Comprendre? Est-ce que tu me comprends pas? Héritier Wata pa na Olivier na Poto, hein? Oui, wa musicien na ye. Après yo, hein? Oui, Héritier yaka déjà. Ah, d'accord, aya neti musicien na ye. Mais Héritier yaka na ye mpe na bato, ayeka mpe na bajournaliste. Héritier déjà longole na mambo. Héritier na ye neti musicien. Héritier kukotia na mambo te, otia na mambo te. Héritier na ndenge mabe te, Héritier, oui, bage toza na biso bagénération moko, toza biso baage, age toloba ngo nyonso te, bato bandimaka te, mais toka bagénération moko. Génération moko. Ouais, toka génération moko, mais ye aza mpena na logique des choses. Nga ntango nabeti, ntango naobeta pa balacoste, ya neti ye pa beta na balacoste, ani ye mpe père na nga na ndenge ya kikinoise, na ndenge ya musique. Aleti papa leki na. Papa leki ya na tiaka mpe père na nge ben mage biso. Nga abetanga mpe na Lacoste, pas Adolphe. Omona toza biso mpe kaka bapapa, bapapa, mais oyakotiata mosusu grand frère poids te na sens wana. Mais Héritier asali makambo na ye, carrière na ye bien. Héritier kotia na mambo, nga naloba te. Nga azolobela bajeune mo bakoma babima bima, bauta biuta mingi, so na tangi ya bakocomprendre ndisi. Babima esika moko, babima groupe moko, babima esika moko, bana ngo babebisa bavie na bango, baka na défi na tembe, baza kiri moko boye. Bato bayebi mama musique na oloba oyo bayebi ekira bana mo babima esika moko boye, bautaka bacommune moko, bagroupe, baquartier moko, basali bavie nango na balolenge trop. Bamisusu lelo bakomo regretter. Wana oyo bayana Mignon Abraham. Eh mama, nga mpena na ntangi nanga komba musicien te. Nalobi ka nani, nalobi bato batali nga bayebi. Balinga émission mpoza elengi, fo tanga bakombo. Te, nga na otanga te, mpo sikoyo nga na otanga te mpo bato bayebi, nga na otanga te mpo bato bayebi ke nga na nanga moto ya polémique te. Mais aujourd'hui yo eza exception, olobisi nga, mais nalobi na ngai mpe kaka bavérité. Na mpe na père ya mutu te, nakobanga mutu te, nga aza sans complexe. Numéro 1 kuta okotanga ye te. Te, numéro 1 otanga te mpo ye Ozogangela yango, oza yanke na. Mwana otanga te, natanga mpe nanga ta Didier Lacoste. Kuta okotanga ye te. Na otanga te, Marlène, parce que numéro 1 ngo otanga ninga te, promouvoir nga te. Mpo na nga numéro 1 azalaka te. Te, azali. Mpo na yo lokola aza, me tanga nkombo, ozokotanga te parce que ozobanga ke soki otangi nkombo na ye, kaka na moso bafanatique bakobalukela yo. T'as peur, c'est ça. Marlène, numéro 1 na musique na biso ya Congo azali. Nani? Azali pour le moment. Didier Lacoste. Te, na otanga te. Bon, tosuccès émission. Tosuccès émission, napesa mbote. Un mot de la fin pour to clôturer. Mot de la fin, bato balingaka nga Chuchu Miyake, bakota na YouTube na ngai, Chuchu Miyake officiel, bamona album oyo 3 points totesi bango yango. Na recommande bato bayoka nzembo ngo eza wana, Mariage, belle chanson, 3 points. Toyembeli yango Landry Bisidi Ndoya Mokonzi, vraiment motema malamu. Bato basoutenaka nga na Kini, Landry Bisidi, napesi ye merci mpona soutien na ye. So na réalise album oyo, oza ye mpenza asoutenir nga à 100. Nayembeli mpe vie na nga Papi Matalatala, malgré nayembeli nzembo ya bien. Osali collaboration na artiste mosusu? Collaboration esalami na 3 points, toyembi wana ya Izuli Ndalala, aza ancien ya Quartier Latin, aza siko na Canada. Toyembi ne 3 points. Bato bakota na YouTube nanga Chuchu Miyake, batélécharge banzembo oyo. Bapage na nga tu, baréseau na nga tu, baTikTok, eza kaka bachuchu Miyake, Chuchu Miyake, Messi le Rumbiste, artiste na bango. Napesi merci na Stéphane Yaga na Kinshasa, Trésor Mayinge, Trésor Mayinge kuna na CNSS. Napesi mbote na Didier Lukusa, merci pour le soutien. Derolutu, Derolutu Saint-Ouen, toza na Saint-Ouen wana jeudi, Derolutu na Exotique na biso, la terre tourne. Rodi Mofa toujours velenge makusa, nabosani yo te, nabosani te. Patrick Maunda, président ve nanga depuis Nzuzi de tous les temps. Bienvenue Vangasele, Toto Babachi, le tenant du titre, Justin Badeka, Bosco Badeka na Londres kuna. Napesi Gilles Vasimba, star na biso ya Njili, papa Vivi Jojo Keri, napesi ye mbote. Napesi mbote na bato na bato ebele. Napesi susu mbote na Matondo, napesi ye mbote. Eki encore napesi na Bruxelles kuna, bato ndeko na nga to ya Bruxelles, napesi bango mbote. Djibuli Mbayo na Swede, nabosani yo te. Otya nde libaya kan ndula esi. Nga nabeta déjà, ah, nabetaki, nga nabetaki awa na 2023. Naobeta, naolinga sikoyo naosala na promotion, tobeta na loyenge mpe te. R mo Marlin, tokomosala makambo teka baninga babetaki biso beti. Nga na otya libaya, j'ai beaucoup de gens na martela yango susu parmi bato bana bato na Poto. Moni na Poto, fo beta, fo ozala nao na base, bato baoyeba te eloko wana. Yo na base. Eh, naza Njilwa, na Njilwa navanda na batongi, babenga baressortissant ya Kauka, babenga banani, Bakauka matongi, nayeba te soki tokotya bango banani, bahabitant ya Kauka. Nga avanda na Kauka, nga navanda na Matete, navanda na Bandal, donc naa na palin kuti leo na Bandal. Omoni, napesi bana Bandal bote. Donc nga naza bato oyo jour natiaka date yango, bamonaka mpenake crème to ya Paris eyaka ndule na nga. Mais na obandela yango, naza pressé te. Bato tu bazoyebisa ngango: ah, yo tia date, otya te. Nayebi eloko naolinga nasala, bato bakonsome nanu album oyo, EP na biso oyo 3 points. Malemi malemi tokopesa bino date. Groupe eza nango déjà awa, tokolinga to renforcer groupe mosusu eza na Kini, toya na bango mpe tosala équipe mwa be, tobeta concert moko ya propre. Tozwa ta nde ya publicité mpo eza bato baza kidiba te. Fo totala météo evi na Didier Lacoste jour wana, mbula journée mobima nyonso wana, eza bainconvénient. Donc fo totala météo, totali climat. Yango 4 mois avant. Mundele aza mayele, mama, te, toza na France, technologie eza évolue. Fo kotala biloko wana tout, ezalaka nango ata ina noko otala yango, otali date pena ya 2027, oui, ezali. Donc totala météo, totali pena climat oyo tozala nango période, totie date mo place na biso moko ya moke ya propre ke bato baye pena. Et puis totravaille musique ya bien. Ngai nabeta na bainterprétation, nabeta banzembo bavie, nasangisaka na banzembo na nga yango. Moni bato soki baye baconcert na nga. Mais na Kin soki obetaka? Nabetaka obligé. Nautai kobeta na Limité, na Aqua Spy, nabetaki mois passé avant naya. Nabetaki na novembre avant naya boye, nabetaki na Makapan chez Dani Dende na villa na ye. Nabetaki na Bandal, na boîte moko esalama wana na Estoril wana na Bandal, j'avais joué là-bas. Donc moi je joue et puis na siège, na répétaka chaque mercredi, chaque jeudi na Kin. Donc toza, naza stable, mama. Mikolo toza nano na poto ou bien ozokita Kin? Bon, ngai nde na boye, lobi mpe nakozala Eyebanaka te. Semaine na mpe naza koto, donc nakoma wana, mais nde nayebi, nasali déjà un mois awa, donc je vais retourner à Kinshasa vite fait mpona bacontinuité bamambo. Naza mpe na moto ya makambo ebele, tokoloba ngo nyonso na tele te. Malin, merci na yo ndenge ya minga, merci na Solo la vérité tout. Et puis nabosani te joueur oyo alelisi mindele lelo, Chancel Mbemba. Demi dieu. Abi toza na balégende, mais un vrai légende. Toza balégende na football na biso ya Congo wana, légende mpo bato babenga balégende. Oh, na mutu mosusu atia ata but te, légende. Mutu mosusu azwa ata médaille te, légende. Mutu mosusu asalaka molika moko, légende. Nzoka toza na un vrai légende, Chancel Mbemba, un La justice de Dieu un vrai, Chancel, un vrai légende. Chancel Mbemba. Père Eden, père Owen, père Rolls, ye napesi ye mbote. Mobali ya Sofia Mbemba, napesi ye mbote. Et puis napesi Edoka Yembe, Edoka Yembe le médiateur bitter, napesi ye mbote kuna na Londres, place ali. Donc bandeko tu, toza ensemble. Napesi vie na ngai Jinu Kakunu kuna na Belgique, napesi mpe napesi Jive Lampard, napesi ye mbote. Baninga tu, toza ensemble. Na ndenge ya Paris, bacontacte biso na numero na bino awa, bakozwa biso na baréseaux sociaux, Chuchu Miyake officiel. Oyo amoni totake ye, c'est à lui. Mais c'est tolobi bavérité, c'est à lui de voir. Biso toya bambila oyo soda, so oye na gauche, toya na droite. Donc timba na 3h30. Merci Marlène. Merci. Merci beaucoup Chouchou Miyake, qui nous annonce l'EP 3 points. 3 points. Déjà eza na baplateforme nyonso. Toke na YouTube, tobeti Chouchou Miyake na YouTube. Oyo nano adécouvra ye te, bobeta ye kaka na YouTube. Surtout Chouchou ça. Miyake, boke kodécouvrir ye, boyeba de quoi il est capable. Et puis bokojuge après. Kojuge motu sans nanu koyoka baréalisation na ye, C'est ça. ça vaut pas la peine. Donc Chouchou Miyake, tosenga nango mpe mwa visibilité mpe mingimingi, esalaka bien. Merci Marlène. Parce que tu es vraiment absent na média. Franchement, t'as ezalaka raison. Mpasi mpona kozwa yo. Aux artistes musiciens, hein, il en faut, hein, c'est obligatoire, hein, mwa visibilité. Marlène, na kati yo te, toyande. Esala Sikoyo bien. toyande sikoyo vision moko te, yango monisa yango esala mpasi, mais naosala effort. Bato mosusu bareproche ngai eloko wana. Nakokaka vraiment te, monisi nde nalobi boye. Première fois naloba ta mosusu boye, eza mpena nga te, mais nayebi na ngango, nayebi oloba, nayebi mambo tu, nalingaka makambo boye, mais tokosala effort na conseil opesi nga. Mpe mbote, hein. Rodi. Ah, Rodi. Ah, ye déjà yebi ro numéro 0, Rodi Mofra, ye se tomoni bo, tomoni Bestino Bilele. Rodi tomoni nani? Mofra, ye mwana vie na biso, Mofra Bilele. Ah, mwana Mofra. Na oui. Côté forme. Moni te, yo moni te, baGucci ebetami, baCalvin Klein na kati, yaza mystique. Rodi. Topesi ye mbote, vie mbinzaka nga wana, baYanik Ngoma kuna, topesi mbote. Pesa sunu nani? Rodi Makolu Tadila, topesi ye mbote. Bo moto alesanga mbongo na ndulu yana ebele wana, laboratoire de Miati, laboratoire Miati, napesi ye mbote. RBK Bokechu, napesi ye mpe mbote. Justin Badeka, napesi ye mbote. RBK Bokechu, bilamba ebele. Cyril Kina, napesi ye mbote. Basute na nga makasi, papa Yoyo, Trésor Ngando, et puis Parigo Rife Malenga, napesi ye mbote. Baza ebele. Patrick Meka, donc bato baza, Fredi Ndongala. Patrick Meka, mon bof. Fredi Ndongala, les Irlandais. Marlène Kasanga, s'il te plaît, avec beaucoup de respect, nasengi yo, moto kobosanaka ye te, Fredi Ndongala, les Irlandais. Ntango ngai na part na nga, tu comprendras. Fredi Ndongala, les Irlandais, napesi mbote na Gideon Dianyongi, Rosi Dianyongi, les Irlandais. Ya na flat azalaka na Irlandais, les Irlandais, tobenga les Irlandais na mana kitambo. Et puis ye soko oza na Kin, et puis yo soko oya Kin, je prends ozo eloko te ko ya Fredi Ndongala, s'il te plaît. Donc et puis soko oya Kin, ngai mpenza na recommande yo na part na ngai nde naoloba boye, bosa oyoka Fredi Ndongala, les Irlandais. Fredi Ndongala, les Irlandais. Malene Kasanga, soki aye Kin, na osenga place okóma wana, okóma, nayebi kokóma na Hilton Hotel, na olingi okóma wana te, kóma sikoyo na Flat Hotel les Irlandais, eza na Kitambo wana, na Vélodrome, sécurité. Donc kuna courant ko tokobosana ya monene, asomba groupe moko wana boye ya 55 000 euros, Fredi Ndongala. Donc Marlene Kasanga, natindi yo mpena, na recommande oyo Fredi Ndongala asalango mpo na nga na martele. Marlene Kasanga, so aye Kinshasa, ngai napesi ye deya place wana, yo aosala yango na compte na ngai, yo ofuta te wana. Ngai nalobi na télévision, ofuta te. Donc nde eza boye, oya mpena na appartement oyo ya gaya ya trois chambres, ovandi kimia chez les Irlandais, sécurité, batieli yo voiture. Voiture mpe ezalaka location na bachauffeur. Akotisi barange. Ok, barange. Barange na barange, Fredi Ndongala. Donc ne bilamba nolataka cher boye, esenga fo kuna omona différence eza te na ba Hilton, na ba Stèle du Fleuve, différence eza nango te. Ngai nakoma. Nakomaka nanga kuna. D'accord. Donc Fredi Ndonga Eza commune nini? Na Kitambo Vélodrome wana. D'accord, arrêt na Vélodrome, Chanik. je vois. Omonaka Fredi Ndonga, Flat Hotel Les Irlandais, batia pano Gaya. Aza moto ya propre, moto ya bilamba, et puis so omoni palais na ye, omonaka ah, ezo refléter image na ye. Fredi Ndongala, napesi ye mbote, Junior Danyongi, puis grand frère na nga Morli Freddy Elindo. Ndongala, les Irlandais. Ye mpe na grand frère na nga mpena ya palais, touta mpena banda bomwana vie na nga. Napesi grand frère na nga mpe Morli Olindo bambote, Babison Kabena, bandeko tu toza ensemble quoi. Britanie oza mare, napesi mare mpe mbote, Britanie oza mare. Okomi nouveau marié, musapika boye bando bala. Te, nabala depuis 2018, bato nde bayebi ate. Depuis 2018, ouais, ya ndeke mariage religieuse nde nasali yango. Topesi mama mbote, madame na yo place azali, mbote na bana. Ouais, Gwen Victoria, Gwen Victoria, napesi mpe Efa Frisia, Roi Berdi Salou, Tata MLS Joyce, tous mes enfants, je vous fais un grand bisou. Oza bana combien? J'ai beaucoup d'enfants, vraiment. Ah, j'ai pas le temps de. Ah, d'accord. Na bona bana ebele. Bana yo pe ba bana ngai ma sœur. Oui, nga na papa, moni nga na papa bana quoi. J'ai beaucoup d'enfants donc. D'accord. Ouais. Ça, mais na ba bana nga propre oyo baza mes entrailles nanga bali, mais na nga koloba na papa bana ebele ponga na pe mwana ya ba papa ebele parce que je suis né sans papa. Papa nanga kufa tika nga na 3 mois. Je suis grandi sans papa, pardon. Donc je connais pas mon père. C'est pour cela na mona oninga pe faut na adopter bana ebele ndenge ba papa nyonso ba adopter ngai. Ça, c'est très bien. Ouais. En tout cas, Choisis Matata, l'ange céleste, le vénérable maître Choisis Matata, un partenaire très privilégié de cette chaîne, de notre émission Au cœur de vérité. Ah, oui, c'est lelo chelinga affiche nanga te ya sola ya Au cœur de vérité, nayebi te soki miyaki a corrompre yo, je sais pas. Affiche nanga ata na suka émission se onazo ta affiche. Mais affiche mpe artiste apesi calandre yango, moni feti esali mpe décor bokotinga kuta libela na émission na bino, tala calandre artiste apesi. Vraiment, en tout cas, un grand merci à bino nyonso botala biso. En tout cas, nous sommes très très heureux. Ah, natanga bato ya biso comme na suka, salon de coiffure FM Coiffure na 35 boulevard Anatole France et pas Niclette. En tout cas, merci beaucoup na mikolo enda simbi coiffure à Marlin Kassanga. Donc olingi eza coiffure homme, femme, enfant, hein, olingi okende fête, cérémonie nyonso, na 35 boulevard Anatole France, salon de coiffure FM Coiffure, BM Evenements, BM Events, voilà. Oh là là, j'ai dit ça en anglais, BM Événement, hein. En français, c'est eza yango pas cité BM Événement, hein, location ya ba instrument musique, location ya balumière mpona bafête. Baza mpe na service ya propreté, service ya ménage et tout na kati ya BM Événement na 35 boulevard Anatole France. En tout cas, merci beaucoup na bino déjà nde bozalaka na biso. C'en est fini pour aujourd'hui. Merci à toi, Selo Tutuma Migenie, ma papa Ngeli Ngeli, je te dis un grand merci. Cécile Son, merci également à toi. Ghislain Manzambi du côté de la régie, Aristote Mbonda, je vous dis un grand merci. Mesdames et messieurs, c'en est fini pour aujourd'hui, hein. Je vous retrouve très très prochainement dans un nouveau numéro avec un autre invité. So olingo oleka na émission oyo neti Chuchu Miyake leader lelo na bien na plateau na ngai, en tout cas benga biso, numéro na biso eza affiché wana e totala soki ozo répondre na bacritère nyonso, tokoinvite yo na plateau. Olingi mpe osala visibilité entreprise na yo, ya événement na yo, olingi publicité, tout et tout, n'hésitez pas de nous appeler, hein, et nous allons en discuter pour que nous fassions les nécessaires pour la visibilité de vos événements, de vos projets, de vos entreprises. Moi, je vous dis merci en espérant vous retrouver très très prochainement avec un autre invité. D'ici là, portez-vous bien. Mais surtout, prenez soin de vous, car chaque jour est une vie. Au revoir. Merci. Voilà. Solo la vérité.